malembe na mokili o, tambula malembe mama, tambula malembe na mokili o, tambula malembe mama, tambula malembe mama, tambula malembe na mokili o. Yo papa somida palado, kabelanga mbongwe mama, yo papa somida palado, kabelanga mbongwe eh. Soki nakusenga yo nzala mingi, nzala eleki nga yo bandeko. Soki nakusenga yo nzala mingi, nzala eleki nga yo bandeko. Nazalaka na bana lokola yo, basila na kokufa ye mama. Nabutaka bane mama, 12 mama. Na falanse babengi 12 enfants. Lelilele mama, lelilele mama, lelilele mama. Mwana liboso nalingaka, kombo na ye Jola ye. Ah, bebe olenga. Oyebi ke mbula okuti nga te. Okuti nga te. Nini? Olingi okuta nga te? Petite sœur yo. Olingi okende wapi? Nalingi nakende na Chateau Rouge eh, epa ya Bobo Olinga. Nakezwa colis na ngai euti Kisasa nani mwana bango moto aye nango bebe. Bebe moto aye nango. Karine na Na Karine chateau. Tembo. Bango bato baye nango nalingi nakezwa yango. En tout cas soki oke lero okende yebisela nga tumba lokisu. Hein tumba ba bango pe bana chateau ti. Hein famille lokisu. Eh nayebi yango. Yebisa ye na regrette trop. Petit Blaise azo trainer. Eloko ezo zanga ba benga petit wana. Mais donc bango soki ndenge bango bayaka kaka ndenge biso tout toya boye neti nga personnellement nazo compter na benda na benda mais ye ye type na na ba moyen ti. Mais okopesa ye tort te peut-être mbongo nde moto ezangi. Tomonanaka ti toyebani ti. Possibilité ti. Ya na nga. Ça va? Yo moto ozalaki liboso omona après deux jours oye après trois jours oye mais cette fois-ci namoni deux semaines oyaka te. Ah! Petite sœur. Grand frère, beau frère. Petit na nga. Nini e marché te? Ngai euh, ba semaine omoni nga te deux semaines nazalaki na Londres. Oyebi nga mingi mingi nakendeke Londres kokatisa suki na Chalon. Hein? Oyebi ba makambo wana. Nakendeke mingi na salon Shalom 2000 ans. Nayebisa type no ayebi likambo wana. Toza kokende kokata biso na ye. Oui, nayebi, nayoka pe sango na. Nga nakendeki na intention nakende kokatisa suki na Londres, nakoma kuna balobi na ngo papa Shalom aza te, bake reunion na maison eh, eka lieu très saint. Simba nzela ti na maison wana. Kokoma nazokoma mama na nga nakuti petite sœur bazosala donc Londres mobimba cotisation il paraît il faut basala fete ya medaille bronze ya le deux catcheurs na biso le grand maître Wera Mukuna na maître Tshiteva. Ah bon? Eh, bango mibale il paraît ba, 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 bakendeki na, na intérieur ya Londres Babundi kuna ba sasi tango baye kozonga awa bapesi bango ba medaille bronze alors c'etait pourquoi ba banani ba indien il semblerait baki na ba problème contre mm. eh, Angleterre mm. les deux catcheurs donc tala ba congolais mosala bazosala na, na, na mboka na biso awa donc moto atindi bango te na kanda wana bazo défendre mboka moto mosusu Bake kobeta bendie bango mibale tshiteva na na mukuna bango mibale ba tuti bendie makofi. Bango ba raisonnaka te biso ba congolais force esila ekenda na matembele ezoka. Nayebisaka maître Samba nayebisaka ye butu moyi ba beti beti ba ba bendien president ya Londres a decide alobi il faut apesa bango ba medaille bronze. Si. Prime. Balobi fete eza kuna biso tozokende kuna. Ça va bon. Yango nga nazali. Un instant, hein? Natala na cuisine, camarade nazo sa. Je vous en prie, petite sœur. OK. Mais oyebi kotela oyebi nazalaki nazalaki kuna nakotala bino mais maki eziki tosalaka mosu eza na motu. Mais ekosala nini? Ekosala nini? Nayebi maki ziki ziki, tosala mosusu. Non, c'est pas possible. C'est pas. Tu exagères. Tu exagères. Nayebisi yo. Écoute. Chérie, Écoute. Tu n'as rien à m'expliquer. Écoute. Nazalaki, oyebi, nazalaki kotala nini, mungu akote ezalaki sikoyo nabaluka boye, maki ezi mosusu ezala nango ti. Lokola mbongo Ozali na mosu- nabikanga monoko. Lokola nga nakenda kolokota mbongo, nasomba biloko, nayaka kopesa yo mwana moke, mwana ya 2 ans, si c'est 3 ans, je ne comprends pas. Alors okoma kosikisela nga biloko. Yoka, yoka, zela, yoka. Yoka, nayebisa yo, yoka, nayebisa yo, nabi yoka, nayebisa yo, nabi yoka, nayebisa yo, nabi yoka, yoka ngai. Malembe. Boni boye ko, boni boye, olingo komisa ngai esclave? Nayelaki ndeko nayo kosala mosala kuna, nesaka yo nayelaki libanga. Nazoyebisa, lokola omona nga calme, nakokoma standard comme ça, oyeba ozoyoka ngo. Bon, bon, d'accord, bon. Nayebi Bon, so nakoma pareil moko standard. Eza na problème ya Comme maki. ça, okoluka Yoka, ngai. nasala maki. Nayebi soki Yoka, tosalaka mosusu, po omoni ke- Eloko nini okosala mosusu? Eloko nini okosala mosusu? Eloko nini okosala mosusu? Eloko nini okosala mosusu? Ya Pauline Zongo akoyeba makambo davasi. Eza nalakisa camarade na yo babêtises oyo ozosalelanga na kati ya ndako. Chérie, pardon, kosala Laisse-moi tranquille. Kosala boye te. Amoni ko, chérie, nayebi, yoka, nayebi tokosomba mosusu, nayebisi yo, nayebi tokosala mosusu. Boni, boni bo, chérie, pardon ko, chérie, pardon. Fiche-moi la paix. Malembe ko, c'est quoi ça? Mais Yango oyo naloba, naloba te ya solo vraiment ya mai. Nazosouffrir mpona kozwa mbongo. Dis, Tek. Te, yokanga naloba. Écoute mon frère, je pose une question. Toza na bamagasin awa etekaka babikalungu na niveau ya potodi. Ozwi kikalungu quand même, ondimi madame aye na ekalungu à partir ya village na Kin, village te, s'il vous plaît, aye nango, donc otie na kikalungu. Koloba bongo te, koloba kolinga te, opesanga kanda. Non, non, Tika kanda na nga na mobali nanga esuka entre biso mibale. Ça va, ça va. Na bitika ngai. Ça va, ça va. Et surtout nalinga te moto atouche na point wana. Parce que hier- Ozoyoka, nabikanga, fanda, pardon, napesi yo respect, napesi yo Na respect. comprendre te. Nazosouffrir mpona koluka mbongo ndenge ozomona. C'est ça. Nayebi te. Yoka, yoka, sikoyo, oyebi, yoka, explique yo, chérie, bato Okoexpliquer nga nini? Aye kotala ngai. Explication nini yo kopesa ngai? Mais na- Osala explication kopesa ngai te na minute oyo. Kaka Na biso oyo. bacamarade na nga, vraiment okochange. Camarade no ayeba ke mosala osalaka na ndako, oyebaka te eloko moko te. Il faut oyeba ke nayaki awa mpona koluka mbongo, nabokola yo mpe nabokola famille na nga. Nayebisi ye, nakokoma pareil moko standard, ozoyoka? Nakokoma standard, akovivre nga na kati ya ndako ngai Oyoki te. yo moko, oyoki. Ozoyoka? Eh. Yango nayebisi yo. Nakokoma pareil standard. Nakokoma ngo. C'est trop dur. Nakokoma ngo. Standard na quel Tokotala nga na yo na bando yamba basime nyonso. Lokola naza na basime moko, namoni ezokoka te mpo na nga, esengeli te mpo na nga. Standard yango ozolobela, Mike? Ame Okoma koma standard yango wana. Ame oui, il faut nakoma standard, nayamba basime nyonso. Se kaka, en tout cas moyen te, moyen te, ntina niveau oyo. Moyen te. Pas question, nayebi soki kaka bongo lekisaka. Vraiment. Medi Mike, Mike mon cher, nalobi na yo, omoni yo moko. Hein? Yo moko omoni. Di aussi okomi standard. Omoni yo moko. Comme oza standard, problème na koyebisa yo, nga ntango nayaki na Kinshasa, nazoyebisa bato tu, mobali ya bipaka te. Di mobali oyo aza na makolo mibale, maboko na elongi ezosala, mobali oyo ozobipe, mobali oyo obipe yo sikoyo, basangiseli yo d'abord un, obipaka, deux, orio ozala na appareil fixe standard, sim nyonso. Yo moko, yo moko, yo moko omoni. C'est Omoni comment ça? Omoni makambo momi yango yo na misu na yo moko, omoni omoni bizaleli yango, bizaleli yango, yango oyo. Eh, nga nayebisa yo, lere nayokaki ke owuti na prison, soki ozalaki na 500 mètres, midi nga nakota, moi j'étais là, nga moto afundaki nga, mondele oyo tokangami na ye, hein, oyo toza chambre etala na appartement moko. Problème kaka nazogangela madame, ye akefunda ngai, me babwili nga na koti, naboyi te, nakotaki, nabimaki. Deuxième problème, nakoteli problème ya ascenseur, faut nafuta. Ah, di chez biso na mboka, oh, nafuta. Bon, naboyaki te, nabi nafuta, madame afundi mwasi na nga moko. Mais di na, je suis toujours mobali, nazobipe te. Yo moko omoni, Mike, omoni yo moko. Ah, di mais Soki soki tokutana quelque part, nayebisaki olongo ndima. Omoni yo moko, babasi ya ndenge oyo, omoni mobali azala yuma te, mais nayebisi yo. Momi oyo ndenge aza boye na livre ozokende nango oyo ko parce que na eloko osali boye nayebi bien ke akutana ba petite moni bani oyo bateka bakenzo wana donc mpo bango baza dire ozomona lokola bango baza dire mpe nakomaka dire ti bon euh, soki mais akokani mpe kaka te nalobi eh, mais ti yo nde opermetaka ye akutanaka na bani mais ngai nayebi nga ani ani ndenge yo bino bomonaka adire hmm. soki aleka type ne Ata na mais nga Mike ekoti naza na kati ya mikili ya nazoyebisa yo donc momi na nga parle ngo Mike tika nani ekomela yo siko ne nani ekomela yo te ah, mais biso tuto na bamomi te omoni oyaka na solika moko ozomona omoni petit ndenge aza boye nakolakisa ke nga aza type nakocorrige petit oyo wana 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 naza koyebisa standard tika corrige nga te nalobi na kokorige maki nde nalambaki ezala ya bien mpo ezikaki omoni nga mwana moke nyonso oyo olobi wana nayoki nalobi na kokorige maki euh, maki bon maki nde nalinga mike euh, standard euh, omoni yo moko mike omoni standard problème na ngai ezali nayebi te soki nakoya lisusu nazokalkule soki nasali voyage na ngai ngai nazozonga londres Nake pona makambo ya maitre mukuna na tshiteva hein fete wana mm. Nayebi ke yo olinga azala bozala na momi na yo po totambola biso to tokende kotize aza peuple congolais oyo azobunda komi bino ekomi ya makambo na bino ya basimi na ba standard ngai naza na problème ya simi te ngai na mutu na bipaka te ngai Mike ok banda nayaki na kini ti nakoma na kati ya monde awa alors mon frère tomonana après 6 mois soki nzambe akolinga tomonana après 6 mois nakotelefone yo parce que eh, nakotelefone yo euh, nakotelefone yo comme d'habitude nandimi te donc ngai mpo mona ascenseur na bino oyo oza soki na 10e étage te 10e niveau oyo nga mike nayaka kan krrr na ascenseur nakota namona petite sœur Waleki na nga petit respect ya bowumbu te. Wana kati ya mikili. Eza erreur nde ya camarade na. Mike na obipe yo. Mike na obipe yo ko. Mon frère. Euh, mon cher. Soki yo obipe nga nga mbala. Nakobenga te nakobenga. Nga na bibaka na nga te. Nakobenga. Nga na benga biso ba Mike. Nakoboka singa. Ah, yo moko moni. Petit Eric tala kaka. Oyebisa bango makambo moni quoi. Moni zokosaka soni. Nayoki so olie nakende kozwa biloko na ngai Carine Tembo aye nango na Kisasa nake nake zwa colis na nga te pona yo sikoyo ozoba na nga ke boye na boye oyo osali koyokisaka nga soni leri nyonso tout so omoni ba masta na nga baye na ndaku okochange te tala sikoyo ozongi normal pona koyebisa yo ke mbongo oyo nga nazoluka na motoki na ngai nakolia yango ngulu ngulu te okosaka nango pe oyebi likambo ya correction naza koloba wana oyo nalobaki ya maki wana Na corriger maki mais batu pe mususu bakozwa correction un jour parce que biloko ya ndenge eza biloko moko eza normal te na après tout naza mobali eh ngambo na benda yo na mboko ti pe toza koteka so ba bitabe na yo ba côté moko boye bon tout ça 3 ans eh, eh, sikoyo surtout ne dis pas ça surtout ne dis pas ça yoka petit soki olingi otumbola motu na obandi kosala ka sikoyo wana te wana tokoka 6 mois ka yango obandi kosala bongo avant naza kolesa yo hein ndako naza kofuta yango Ndako, eh, chauffage, eh, ba, ba, ba téléphone, ba courant, ba mayi, tout ça, naza kofuta yango. Yo? Donc lokola oyaka, eh, batindeli ngai yo colis, bon, nandimi quand même. Sikoyo ndenge nandimi yango, bon, okoma okomi na ndako 3 ans ngai mwana ozo makambo tout. Sikoyo obandi kaka yo obimisi ba griffe mbala moko. Mais ezalaka ndenge wana te. Oyebi bato bama koseka nga. Nalobi eh, lokola yo. Mobali neti nga boye tala kaka nde nazali. Mais tika nga pe naloba te, olingi sikoyo natomboka. Na kiti ozo sepa te, olingi sikoyo natomboka. Soki ozo continuer Na mitika nga naloba. Nauti prison. Kolinga te nazonga lisusu. Kasi yango wana nalobi eh. Omoni kolinga te nazonga lisusu. Eh? Olingi osala nini? Mais nayebi soki ndenge wana. Eh, komeka no magie te. Po soki omeki magie okomona makambo no na minute oyo ti. Oko vivre yango penza eh. Na minute soki omeki ka ma inde pe nazwi telephone pe na telephone pe ba ramassa yo penza. Eh boni ko? Ozwa basi na nazo ke ozwa basi na kati ya mboka oyo mais ngai okobandela zero ngai te nga basakana na nga te ozoyoka basakanaka na nga te et surtout na likambo wana omona yango nga te. Oyebi ko type ko type akotikala type hein petite kanga likambo nayebi biso lelo type akotikala type omoni okosala bisalela osala yeba kaka type akotikala type po ata nga toboyani lelo ozwaka type hein type akotikala type. Et puis yo na ozalaka boye likambo wana ba photo na yo ndenge oyaka oyebi yango ndenge oyaka ndenge tozwaka yo na ba photo na kamera ezali ozalaki boye nakomisi yo boye sikoyo mbala moko ale ochangele ngai okomoloba mibali oyo baleki ngai eh, nalobi e lokola yo otindaki mbongo po bazwa nga bana na Kisasa il faut matela nga likolo ya zolo obinela ngai soki ba danse nini wana oyebi na kin soki nayebaki eh. nde na ngai oyo aka vacances na kin comme ça respect ndenge ezala banda na komisi opesa mboka bifteck ovimbi petite omoni ole bifteck ovimbi. Omeli ba vin, omeli ba vin. Navimbi na biloko no wana te. Nga moko pe na mibokoli. Nazobeta mwa libanga na nga, mwa caillou na nga na niveau ya poto mpo na aider famille na ngai. Naliesa ko pe tata mobimba. Ovandi comme ça ozwaka biloko na ndako obebisela nga. Ah boni ko papa, mbongo ya pasi te. Yo oyebi combien de fois nazo souffrir mpo na kozwa mbongo wana, ba mbongo mosusu ozolia awa oyebi cote ezowuta. Ah mais eza mosala te, eza boulot te. Ah bon? Boni ko? Kasi yango nazoyebisa yo nde bambongo mosusu ozolia awa oyebi kote ezowuta te, nazo souffrir nde. Alors faut pas kobebisela nga babiloko na nga wana, ezotya nga ba colère. De toute façon, parce que naza na comprendre yo ta sikoyo, bon petite, bon oyebi après tout ozaka momi na nga, bon nazo raison na tort nyonso surtout, bon napesi yo, bon okotikala kaka momi. Mais nde eloko moko likambo nazosenga yo chéri, donc oza moto moko so omoni miso ya bato dimine. Sikoyo ata ofingi no ngai nakondima na nga, mais na miso ya bato omoni te bato wana bazopanzaka sango, nsima yango eza soni kaka ya yo, omoni. Ka yo mpe kobebisaka biloko na ndako te. Soki ozosala oyo nga nazosenga ozotosa yango, nga mpe nakokoma ntina ba niveau wana te. Ah, soki obini nga chéri, c'est vrai, en tout cas nakosala so eloko te chéri, omoni ata yo ozalaka otikala kaka mama bana tout ça, tala kaka chéri, bon omoni, tala omoni, omoni, c'est comme ça. Nalingi ozalaka soki oza biso mbale ozali mosusu, omoni bato baye miso ya bato, c'est quoi ça, hein? Na ndako bato balobi soki soki ndenge wana. Soki baye te bongo na nga nini? Mère Gabi kutu ayaka awa na mwana ne Alpha na François, na yambaka bango kitoko, basalaka nga ba staff moko ya bien, ata bata pa pamba ye te nga na. Bon Mike, omelani mon frère? Ah, du vin eza te. Vin ekozanga te. Oyebi likambo, yo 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 oza na caractère moko. Zela zela zela, likambo Gina Mukusa asalaka. Gina Mukusa so oke epa na ye na type na bango na ye moko, soki ekili na ye toloba okoma ovandi wana okoyoka. Bon, zela nazwela yo. Oui, allo allo allo. Ah. Hein? Di, popesa moto eloko fo tuna nazwela bodi tika baesprit wana ko biso toa calme. Nayebi, nayebi mon frère, donc awa orula mbeba. Omoni Melanie? Bato ya Chateau Rouge wana bango surtout baza bana malamu. Na mobali na esami namoni bango baroule vitesse ya ndenge wana mon frère. Yo mpenza mystique, hein? Oui, alors Tamsou Kinshasa. Oui, je vous écoute s'il vous plaît. Paris. Allô? Oui. Ah, nazoka, nazoka vie. Kinshasa. Kinshasa. Eza eza na nga, eza na nga, mais bopesa nga ba... Merci. Ok. Ah, très bien. Boni bino kuna na Kinshasa. Boza malamu? Biso na Paris en tout cas, toza bien, hein? Eh, grand frère. Azobenga nga pa. Grand frère na yo, ayo bango mosala suka suka kaka osenga. Aobi toza malamu, makambo mosusu eleka bien, suka nango okakako omoni mwana moko aza kobela tout ça boye, ezalaka ndenge wana ba bato te bato. Azotuna nga problème, natindaki lettre moko awa, nayebisi bango ngabi nazosala likambo ya ferme, nazonga nasomba ferme. Donc akomi oblige nga, alobi petit Blaise aza kuna ekusa, batinda ye mbango mbango aya awa na Paris pour que napesa ye babilonga. Oh, Blaise aza kote kuna, nayebi ka koya, bazala calme. Mike, tika ferme na mwa Jérôme. Bapeti baza te. Na kini, mais yo oyebi kini bien te, okendaka na mboka wana, namoni yo kamata ferme na moto na mboka epeli na kini wana, otina moto moko agérer ferme, mais olobi na bangulu te. Oh, na bangulu wana odame yango abeke, donc akati ngulu likolo ya ngulu, mwasi copine moko aye akabeleka ndenge wana, azoyebi soki ako non vie eza bien, makambo mosusu ngai nayebisa yo. Mais ngai nde makambo ya ferme wana omoni ozokende trop loin. Nga naza na projet moko na madame, nazoka nasomba nde ring. Omoni so tokei na kini, tokomelaka na ring wana, omoni bato tu baya kotala biso comme ça, toza na sécurité na moto ya mosala na biso moko aza wana sentinelle. Oye sentinelle yanga akoti, acensuré nano soki nani soki nani akoti yo oyo baferme wana yo ozogérer. Yokamsaka nga na bien. Est ce que ferme, ferme ekopaye recette, ferme epeyaka ring? Ntango yo otie bangombe bana kati, bangombe bana kati, mais kote kopaye ring. Ntango mboka ezalaka bien, sikoyo ezali bato basala bafuta bango so te. Sikoyo ringi wana, ferme wana ekomi sikoyo salaire na ye, bangulu, bangombe, biloko nyonso tolelo ye moko ozogérer na ndenge na ye sans kuta tuna yo. Okosutuka, okende mpenza kokuta eloko te. Ba Mira Esa na Londres ba paya ba ferme mon frère tala ndenge apambuka na kin ya kosakana te mwana 6 Mira deux fois te. Ah, ye aza na chance hein. Ça va ndenge yo. Eh, madame madame na na bosani. Akoma ye. Okala mingi te ero okozala deja aza na ba mont aza na côté ya ba gare du nord hein. Azoya bokala mingi te bo dans ba 45 minutes bakoya parce que le temps ba train heure de pointe. Abulona kuna. Abulona wa côté moko bo côté ya ba Levallois kuna bo azobeta makasi forme. Donc aya asala dego. Ah talaka yo moko ngai azosala ti bon naza na choix te donc ndenge ya kosala kote oyo ozokota kaka ozovivre kaka essentiel kaka kovivre mon cher. Te okamwisaka nga master. Oyebi ekiri na biso toa ndenge wana te hein. Osuna sani. Ah di so natuni meme problème tosolani na maître Samba. Yo finalement ata bamonelaka eza yango te. Hein? Donc momi kota asalaka yo yebi te ozosala. Ya ona nango abali lo momi au juste. Te obi momi oyo ko likambo momi oyo mon frère na bombaka yango trop ngoyebisa bino te. Eza aza koliti. A petite moko baponela ngai eza choix na nga te. Koli. Baza kosambela mère na église na église mona mère na nga. Siko momi azotuntuka na église danger siko mère amoni kaka momi hein. Oyo mpenza koya mikili ye wana. Nga nazoyebisa yo Mike. Nazwa ba téléphone mo ba menace moko okondima te. Momi wana kaka kaka momi wana oko bouger kutu te. Baza na église donc ye makambo nyonso église amonaka yango. Donc akosoka yo. Nako nayi na choix te. Mais banda yawa talaka yo mo ndenge makambo ekoma yo mo ndenge momi akoma impoli asambela même plus. Atika makambo akosambela akoma na ye kaka impoli na impoli. Orata vrai momi. Mais nga nazebisa yo te. Vrai momi wapi? Orata vrai momi. Petite no olinga bana na Suisse. Ah de mozungu di ayi madusu nyonso ya mboka oyo yo okimela wapi? Oui. Momi momi wana momi akiba ota akima ye hein. So akomi ba 3 ans aza nanu fruit ko profiter. Ma mozungu Mike. Parce que okimela parce que akutuna oza wapi? Akolocaliser oyo. Facile. Tosolola likambo na maison. Ozi na madame tika mukaya zana ki osala mosala table yaki. Kwa koya kosilika parce que yo moyebi madame bandaka ma prison na zana zo. Concentré na masolo no kende wapi. Chérie, mais comment vous le bien? Oye na pourboire te. Wana olingo sala ironie. Ayebaka heure na yaka. Ayebaka ke ayaka kozela nga na. Te soki otuni Mike ayebisa nabongisaki ya table, nabongisaki table chérie. Ça va. Bon. Déposer ça koya po tozala mopaya quand même. Ayo tala ngai ndenge na ndenge na na prison wana. Biloko mama mama Gabi, mama na Alpha mtatindeli. Ah bon? Bon merci. Kitoko. Tiango kuna comme ça bon Mike azali atosola nano po ayo tala ngai banda na bengi prison wana. OK, na oya. Petite sœur baluka ezomonana. Ezomonana ya na ngai. Ya véritable Shalom 2000. Grande sœur na ngai Massa Lady azosala. Na Sabina. Fin. Ayebisaki yo moi te menace menace nakocorrige momi na Il faut oluka solution. Nakozwa solution ngai nazoyebisa yo te. Po biso même na Kin, mon frère na Kin na Lingwala ba petite bazo chômer. Hein? Ah bon? Ah, na Kin soki oke kuna ba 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 petite ba jetou. Keba keba keba. Ah. Chérie, oh, ndeni ko fanda ko yo fanda te chérie. Fanda chérie. Omoni makambo toyoka na tenga na yo. Tu me prends pour qui toi? Mais en fait, c'est quoi ça? Pardon. Pardon, pardon, ya mai. S'il vous plaît. Limbisanga. Makambo na mobali azosala na mwa lokola azoluka motu na nga. Dieu sali Lokola azoluka motu na ngai akovivre yango na ndako. Hein? Osali rien, est-ce que ye aza liboma? Te. Yo olingi osaka na nga? Biloko oyo osila moko. Arrête! Qu'est-ce que tu veux m'expliquer? Hein? Je te dis d'arrêter! Te. Oyebi ke nyonso oyo azosala azofaire souffrir ngai. Natambolaka nakendaka koluka mbongo mpo nabokola tata mobimba na ndako. Akotia nga à l'aise te. À tout moment soki na ye nazalaka mal à l'aise. Biloko nayebisaki avant kutu na na telephonaki nayebisaki ye très bien ke naza na nzela. Po abongisa kaka table ekomi ngambo. Nga moko naya, nasalaka nyonso. Ebongo ye na ndako mosala oyo nini? Ça va, mon frère, kende kaka. Kende kobongisa. Nalobi no, nasi nalambaki. Asala te, asala te. Nakolia yango te. Nalambi biloko déjà. Ozo komona, ça dit ezozelaka soki ya ye. Siko nini ezangi au juste? Nayebi, nasali eloko te, nayebi si toza boye. Donc batandi te petit. Ekoma sikoyo kaka eloko moko te ya na ngai, eloko moko te ya solo. Vraiment na kokuta biloko nga, vraiment navandaka boye. Mais ce n'est pas un grand problème. Ovandi, akobongisa. Limbisaka, koloba biloko wana te, kolobaka biloko wana te. Et surtout ne dis pas ça, ne dis pas ça, ne dis pas ça, s'il vous plaît. Azoyeba très bien ke eloko na esengeli asala na chambre. Mapapa natikelaki ye, basapato na nga nyonso eza saleté. Oh. Natikeli, nayebisi ke meka kopangusa yango, rien. Frère. Rien. Eh, opangusaki te wana. Kende kaka osala likambo esila, mon frère, kende kaka soki Tu dois le faire, okosala yango. Wana na mbeto. Okosala. Lisusu. Na mbeto. Kende. Tout. Sangisa, sangisa. Nake na mbeto. Kosukola, ozoka nake Soki mpe sukola. basani ezali, zwa, asala kaka, kende kaka. Nake sukola na ye biso, nake sukola, kozonga na nga nyonso esalema. Soki te, okosentir ngai boniko. Nabokolaka o, nasalaka nyonso na na ndako, nasala esi mosala na nango. Alobaki bongo. Eh, attention. E ngai nagambela bafille bazotule ngai. Mike, mon frère, mon frère, mon frère, ndenge nayebisaki, omoni yango, tala, oyebi nyonso tu wana eza mangania kaka nde nayebisi pene. Yaka tokende kodame, nasi nalambaki nanga, tokodame, akolia ne kaka. Donc biso poto toya, tokóma baesclave biso, ozoboyo bien. Osala boni, mon cher? Togo awa tosali ke bapetite bake na Kini, bamosusu bakoteka matungulu, bamosusu bazoteka tombola, tout ça. Tomemi bango awa, omoni yo moko. So naza kolia bifteck nga moko awa nde na vimba na nga. Di nga. Nakoma na Na kolero, donc. Baproblème, tosala mpasi, donc tension oyo ezwa nga parce que obengisa mwasi ya poto. Omoni biloko, omoni. Nga kozonga na ozonga na paleko. Donc petite Bon. wana aloba, aloba te, aza na gifle. Nandimi lelo ngai nakota soki 1000 mètre batianga ou bien 500 mètre, nandimi yango. Bon, chéri, ndeni yo oti olembi? Ah, nalemba mpo wani? Olembi te? Nalembi nanga te. Ah bon, mais ndeni okochange boye kodi? Nachange ndeni? Yo mwasi mobimba okoma, oyebi ozalaka boye te. Ah. Bandako okoma, ozwi sante mikili, okochange mingi parce que liboso ezalaka boye te. Oyebi ntango oza kosala te, ntango nga momo nazali kosala makambo nyonso lelo wana, sikoyo ngambo nazalaka na tout, ozalaka bien. Mais bandaka okoma na sante ya poto, okoma na baportable, okoma kosala, oza kobwana tina petite osalaki mikolo okotiaka prison wana, biloko wana kosala yango liso te. Oyebi ke so makambo wana osekisaka nga mingi. Mama, oyi esalanga soni quand même ke nakoti prison mpo nabetaki yo. Ah, ongo koyedenga quand même na mole polise ayaki, olobi non, otika eza mobali nanga, baninga mosusu basala de. Bongo ndenge obetaki nga, soki kasi nakufaka, yo olinga kosuka ndenge? Est-ce olingaki kozwa mwasi kitoko lokola nga? Te, basi kitoko babotamaka mikolo nyonso. Nayebi koza mwasi nanga, nalingi yo mingi, mais babotaka mikolo nyonso, basi babotamaka. Mais sikoyo nde nakendaki mpe prison, boso nakufaki. Eh, okufa? Mais naza kosola. Ngam kufa. Natikalaki na mabondeli makasi ndenge wana, olingi okufa te. Ah, donc otindi nga na prison. Donc oyebi ke kuna na ntongo kuna, oyebi mboka wana, bato oza na mire moko boye, nazokanisa makanisi ebele, nasala banzembo ya bodela bodela mboka wana. Ça t'apprendra. Ah, boni, hein? Heureusement, oyebi, heureusement naye kozwa coup de fil moko euti Kine na prison. Na moto abengaki? Sœur Mireille, sœur Mireille abengi nga à partir ya Kine ke Sœur Mireille na Oui, hein? Mireille na Oh, Mireille aza master sœur Mimi. Babenga nga à partir ya prison na Kine, biloko baportable ekobala batie minute, babengi nga, bazwi nga mpenza, batuni nga santé na nga parce na nakoma lettre. Ah, ese eleki ti kokanisa yango lisusu te. Le temps passé ne revient plus, oh. Bon, d'accord. Oyebi, yo obombela likambo moko. Likambo, chéri? Koya na nga awa na Paris, nzoka nde tantine Masa Ledi acontribuaki mpe, me yo oloba te. Te, na bilamba. Ah, bango basombelaki bilamba kaka. Mais eza déjà contribution monene ti. Ah, Ebongo na maa tete na bango na tantine Florence, baledi wana nyonso, oyebi ke basali eloko moko ya malamu, yo obombelaka nga, papa. Oui, c'est pas bien. Te, nabosana koyebi so mpo omoni Brinote mpe, hein. Brinote wa Grini wana, ye mpe apesaka mpe baforme mo natindela mpo oya nango. Mais bon, excuse ngai, hein, bon. Ekenda wapi? Kasi natindaka ye biloko nyonso tu wana oyo yaka na oza kolatalata wana, ezaki bamaster na kati. Ah bon? Baza bakabanetaka, eh. Eh, ne Brinote? Ouais. Ah, ça va, merci vraiment. Pambola bango, nga mpo na reconnaître bango na mambo ebele, hein. Bon, alors, petit, mais chéri, oyebi problème moko eza wana, lamukana na yebisa parce que Euh, na na problème moko nazonga nayebisa yo mais ngoma naza kohésite lere nyonso mpo brutalité nayo ozalaka nango ya partout longoko sokoma na mbongo ah. okoma déjà na mbongo tout ça balembe eza balembe attention ah. Nazomona yango te ebeli makasi. Ah. Eh, omoni donc nakoba kutu nini donc chéri omoni euh, nga na projet moko boye nayebisa yo hmm. nayebi te soki eh, osepela nango omoni bamaster to ah, awa na mikili awa ekomi na système moko boye bakomo préféré kopeye baringi na kini asombi ringi na bango place bakomela ole bakenda toujours ndako ba parents ndako ba parents bakomi na ringi na bango moko boke bokomi nde bokoma ringi wana soki omoniki bato tu bazotala bino moni esalaka bien omoni lokola ndenge naza boye naza na parti moko laro nayebisaka yo wana na na parti moko alala bien lokola mpe nayebi ke yo na bamakelema na yo makambo na yo babulo na yo akozobeta kayo makasi likolo somo hmm. defa te hmm, nalingi hmm. sikoyo oyela nga laro wana oyo yo oza nango wana yosala bien toki ozopeye ringi na kini Oh. Mais oui, chérie. En tout cas, oh, mon bébé, tu as bien raisonné. C'est vrai. Hein? Oh, oh là là. Chérie, oh, moni. Vraiment, c'est très gentil. Nandimaki te kondima yango likambo yango. Elengi quand même. Mpo ani te vraiment. Eza mpo na vie na nga tina ya ah yo. Bon. Ah voilà. Osepeli nango? Makasi. Ah mais osepeli. Moni mpe na chômage. okoya na chômage boye moni osala bi oleki kutu na osala na nga mpe te ototinda otopa moto mosusu oyo basikoke biso onga moko nakende kine omoni ke osala bien nakende napeyeka ring nazongi naomela nga mpe te nazwaka visa bon nga mpe batalaka makambo efanda kote oyo nazwaka visa bon un mois naye ozongi na nga. En tout cas lokola ondimi yo moko okende kisasa hmm. Mais eza na baensemble moko nani Mireille Muwawa mama Elondika na Paris alobaki akopesa nga yango. Alors fou nakende kozwa yango mpo napesa omema yango na Kin. Te wana problème te na bakilo na ngai naza nango wana biloko ya biso mwa ya ndako quand même ezala priorité. Opesa petite sœur na nga Noël hein? Noël Kibala na ba Gisèle bango nyonso. En plus eh, lokola obimisi mpe idée wana vraiment c'est bien. Na na cousin na nga moko. Te nabosani koyebisa yo kutu omoni ndenge nazokende kin mm. omoni kote oyo na ndenge bakartier ezalaka yo okende omoni okomona baloba aokende kin aokende kin surtout koyebisa tonton mayos te tonton mayos na monsieur gala koyebisa bango te so nakende kin so bayebi bakoyelaka bakilo ebele awa na biloko ozoloba wana moyen na tiango soki ozala te ah, bango mpe bango mpe ere wana kokende kisasa Bayelaki yo biloko te. Yo oyelaki bango biloko te. Omoni nga azalaka moto ya soni nakoka te lere baya na biloko abo bayo ezala mobulu. Te tika biloko eh, wana. Ba Clovis Katumba na nyonso tola baya na ba plan wana. Tika biloko wana soki baye nango aide bango. Ndenge bango ba aidaka biso yo pe faut aider bango papa. Ba kilo ba kilo eza limité mama. Hein tozaka na 40 kilo. Ebongo ndenge nini oyebi ke bakoza bakopesa biloko ebele. Ah, yo moko oyebi kaka bato awa nde baza soki kaka ozokende kini bo basamba wana bamaitre samba wana batana na na ani mwasi na ye alo bakoya na babiloko na memela bango yebaki nga sikoyo naza moto moko lokola akendaka mingi bapara bakotunaka ko omonaki bo ntel te omonaki ntel te atindeli biso nini bo lelo okosi lobi okosi lobi okosi omona teke lokuta yoko mamemo mingi yango omoni ke donc linga kaka bayeba te so nakei kuna lokola mpe nazala eloko te Ekoleka yango mpe bien, ekosala que euh, voilà, eza ndenge wana. Soki okomema ya bango te, hmm. memela ata motu moko, memela ata motu moko. Nani? Euh. Oyebi moto wana alingi na. Okoya ko encombre nga kaka. Bakilo nanga mna omona yango mpasi kuna. Te, memelaka motu moko kaka. Nani? Yango wana yebi so memela nani camarade wana. Ya nzuzi ya ya pa moke. Ya ya pa moke. Eh. Nzuzi bo. Te aza fille moko asalisa nga mingi aza ofana na oline nayebi. Eh, en tout cas ye memela ye. Ya na pa moke ya. Bon. Memele. Nalinga naloba esu boye en tout cas o aider nga pardon penza. Eza na cousin na nga moko. Vraiment aza très très courageux. Ah bon? Ba série na ndaki koya soki ezalaki mbongo ezalaki eh, ya kokoka vraiment nalinga nasala tout possible naya na ye mais du fait que mbongo ezalaki ya kokoka te namonaki moyen ya kosala autrement te atikalaki yango na kopréfère lokola assurance totale eza epa na yo ere okokende okomi na ndako eh? Non, nazoyoka nazoyoka parce que ah. na olobelaka mama cousin ngo te mais nazoyoki kaka lelo. Etaleli wana eza malamu te. Te mpo oboni ke oboni ke nga te nabengisa na motu te. Kaka yo kaka yo makambo kaka nyonso ya yo. Ah, combien de fois? Te parce que soki omoni ke nabengisi yo, soki nati ngai nabengisi moto te, yo kaka o bakoze na yo. Chéri vraiment. Yoka nasilisa. Basala mpe programme ya moninga te. Kasi yango nakosala mpe programme bongo na boye. Mpo ye lokola azala courage, omoni tozosufri na bamisala ebele ya papa azokoka te. Yango nabiki ememela ngai aya ko aider biso awa. Loye akosala akosala ba malibata ba boulot nyonso ba pamba akosala yango. Tout ye nazo biso kande na biso ke ata pros aza très très courageux akosala nyonso. Ba tout marteau piquer akosala yango. Nyonso akosala eloko ya dire epana ezala nango te. Ah mais soki ndenge c'est une bonne chose comme ça mokanda yango ezwa moto akosala yango. Ça va oui. Nakosala mpe ndenge aza. Ah mon bébé, tu sais que tu es mon bébé. Oui c'est vrai chérie, nayebi. Ah bon? Oui chérie, oh là là. Mmh. C'est c'est vrai. Hein? Mmh. Mmh. Oh là là. Eh, matembele ikumi ya kuvavulula kuvavulula mikolo nyonso ozali kaka mikolo nyonso ozali kaka eh. Oyo ikuki kaka oyo ndambo oyo nabuka lobi oyo kuna lobi oyo kuna lukula tukumi na litumbu likolo ya bubola kaka nde tudiaka kaka matembele ikumi litumbu tudiaka kaka matembele soki tusianzie eh, tudie eh, ngai ngai eh, mbadi mpasi eh. Hmm. Oyo mpenza tata oyo ayembaka nzembo ayemba malamu eh. Nde likolo ya bubola nadiyaka kaka matembele soki nazangi eh, soko nasianzi endunda eh, lobi nakomi na ngai ngai eh, mwana mobali oyo alakisanga nzembo wana nakoluka ye mpo wana ezali vele nzembo Muntu ayembi nde atambulaka kaka na makulu. Lokola ngai mpe lisusu mikolo oyo naza kutambola kaka na makulu te. Natambulaka lisusu ata kutu bisi oyo ya mpamba naza kukoka te. Mbongo ezali lisusu te. Hmm. Tata Nzambi nalubaka mikolo nyonso soki naye na lusambu naza kusenga naza kusenga naza kusenga kubuta mpe ezali kaka lokola bilanga te. Soko obuti ezali mpe lokola muntu mpe eh, aloni bilanga na ye. Oyo ya ngai mikolo oyo naza koyiba te, naza koyiba te, koyiba te. Hmm. Sambilaka kaka luba ndenge nasalaki muntu likambu kanti soko nasalaki likambu te naluba mpe na mobali kende mpe koluka mosala epai mosusu alingi kaka sonkonele sonkonele ya wapi kutala mpe palasi osalaka ah mpona koluba na radio mpona kutala soko nini bato batalaka yo kaka na balabala nde asalaka asalaka Nzokande soko tutadi kutu muntu apusu azali malamu. Moto apusu akoleka azali malamu. malamu na nini? Moto apusu akoleka nga na nini? Nga nalobi na yo. Nga naza kosolola na bandunda na nga naza kosala. Lelo oponi kaka ye? Kanisi mikolo nyonso awa kaka yango sikoyo napona lisusu. Zwa mokonzi na bango. Ngai ngai tudiaki lubu. Mokonzi na bango azali awa. Ekasi wana osala ndenge nini? Bazali 1 2 3 4 5 biso toza mibale bazali 6 bon tudie misato misato mpo totunda oh te te yo nga na ozwa ndambo moko moitié mm. yo ozwi ata mobimba moko wana tobombi tokawisi tobombi eh. Yo okalingi ah. nsima nango obombi kumba wapi na ndako ya bantu oyo kaka na ndako na biso biloko ya madili nde ikufaki oyebi nani mwana nkazi na yo mabuki eh. mokili oyo mpe namonaka yango ndengi eh. mabuki banda banda kosala mosala ya koteka madendo na kwe na ndako oyo ayaka lisusu te nake kuleka ye na kintambo mokolo mosusu aza kotumba nayebi palasi wana natelami Maboki na keye eh, kenda malamu na keye mwana wana yango wana alinga kobala te kaka mpo na biloko ya dendon mm. me moto alakisaki ngai elengi ya dendon mm. diambi ah, mwana wana michel tika adiaka na kwanga eh. ale katoka nge diaka kima kima kika mwana aza kuya monene ko mm. bon. Awa otikalaki eloko moko te, nga mpe nakendaki kuna na agence eloko moko te. Sikawa fufu mpe ezali te. Otiki mbongo te mpo na fufu. Baninga bazo Kopa fufu mpe imati lisusu sebutanzi. Fufu? Eh. Nga nalingaka tutiaka masango mpo esala lokola beto eh. Ekoka te. Yo oza na oluka 30 nga natia. Pesa kaka. Pasi ya boyo naza koyiba te tata na bana naza kolobela Nzambe nga nalobi Kiti na ngai ezali wapi? Eh. Tukumi lukula nzembo bayembaka nde mikolo nyonso matembele likolo ya bubola luka mosala mosusu luka. Luka mosala bana ta bato oyo natinda na mboka mosusu na poto balingi kosalisa ngai te baninga batindi biloko na bonne fete oyo mm. na bonne année namonaki papa okoyebisa eh? nini naza komona bomengo na ngai vraiment donc biso tosalaki mosala pamba na teke oyo totindaki kasi ntango ngai naza koloba likambo oyo tata na bana mpo mpe naza kobanga oza komona eh? ntango mosusu maladi to likambo mosusu ndenge nini te kiyiba ndakendaka na mputu azali kotindela biso biloko tata Eh? Ndako mpe abandaki mpe abandi na fondama bie bie bien ikatani mbala moko likambo mosusu yaka lisusu te hmm. elingi koloba nini yo moto okendaka kuna na telefone kotelefone te hmm? Ezali te mpo mwana na mwasi na akendeki ngai namoni banda mwasi na akendeki mpona omega. Ah, omega azalaki mwana malamu awa moto akosamwana malamu awa bongo sikoyo ah. Kuna banda akenda biso tozokomona bolamu ah. Omega azali mosali na Nzambe eh? Akoki kozala mabi te. Nga nde yo moto okendaka na telefone, nga nayebi kotelefone te, nakosala na ndenge nini eh? Na telefone eloko moko ya mabe ezali te. Ata ndenge tozali awa, soki omoni nde lelo tokolia na biso fufu te eh? Mbongo ya kopo ya fufu oke na telefone oyeba nano nini ezali kuna eh? Ah, te. Bambula eza koleka ya solo mwana wana ata mokanda te nini te. Akobebisa biloko na teke te. Teke ye moko ayebi, aza mokolo, atikaki ngai ayebi position. Omega oyo ya bino ya ndaka Nzambe atiki biso awa na bolamu ya ndaka Nzambe akei kuna Nalobelaki ye ibele ya makambo Omega po akenda. Batodi napesaki ye ya mingi. Yo moto obalisaki ye tosala boni? Tozela kaka. Baninga bazo kolia ba misuni biso kaka mokonzi ya Bonane ezalaki awa ya solo bakaloto ya ya Mokonzi ya mpiodi eza Kinshasa. kuya bakalato ya nsusu na bamama na matondo kutu moto azalaki komona iloko te save soko tadi itambudi itambudi isianze nkingu kaka boyo na kitunga Omoni nde- nake kosomba mpondo Omoni ndenge na avimbi? feti. Bansusu ezali na ndako mwana atindaki mwana wana asali ata mbula te na, na mputu oyo atindi biloko wana. Omoni ndenge avimbi matondo. Ngai muntu nazalaka nakomi lelo ilukumba. Boni bino? Oh, papa. Eh. Esi ozongi. Eh, ma bomengo. Papa Shaba. Alléluia. Eh, mama malamu. Amen. Félix. Zila. Nga mpe nauti na paroisse. Hein. Ah. Boni kuna nozali bien? Bon, toza bien. Toyaki mpe na papa pasteur. Eh. Abi bon naleka nayebisa yo. Eh. Boza na réunion na poko ya bamama. Oyo ngai nayebi yango te. Te eyebanaki te. Eh, eyebanaki te. Yango wana nde alobi naleka nayebisa yo. Nalobi mpe nayaki girizi te. Papa Shaba. Ah, yango ko. Yango wana nayokaki Ah, te. oyokaki te. Eh. Lobi nayaki te. Po Ah, merci. papa na bana atindaki ngai na kisenzo lobi. Hey. Leni yango ekozala ntango nini? Alobi eza na 18 heures. Po Ya nini? permettre na ah, réunion ba mama. Oh. Na paroisse. Girizi. Lobi lobi yo. Kasi lobi olobaki o Te lobi otindaki ngai na kisenzo. Bosani. Eh. Okendaki tika. Yango mpe lobi tolukaki Ezalaki na ngai. Bon, Mama, olobaki ye. eh, tolukaki ye mpe te na église po tolinga toyebisa ke Te, nazalaki message répétition na biso ya vendredi Eh. olakisa biso nzembo oyembaki na église. Eh. Nzembo moko kitoko. Nzembo tozali koyemba ntango tozalaka na mboka na bomwana. eh. Yo komisa mo na église. Eh, Nzembo yo. Ikoti na koladi eh. Eh. Bokoti wana kitoko. kola. Eh. Bamama Eh. bayembaki dimanche. Na kikongo Papa, na sianze. Soko ozalaki. Nde mundimi mundimi tomasambila mundimi na lingala nde mundimi Bongo, sambila malamu. Bango nyonso bamama ko soki basali mutu bo bakebo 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 bakebo. Kaka boyo. Biso nyonso na église ale to. Kaka boyo. Na bino ba papa. Soki nalobi ndele nosimba motima bango nyonso basimbi motima kaka boyo. Ngai naye natiaka Yo. Banzembo zo bomwana bana sanga na natiaka église. mouvement na girisi na biso. Bongo mama ye moko amati na église. Asali théâtre. Donc mama yo na école ozosala théâtre. Nalobi bino kaka kuna Bonjour, ya bonjour. Ah bonjour. Lisanga kaka ya bamama, ya bapapa ezalaka te. Te, ezalaka pe. Bongo yo yaka kuna. Ezalaka. Ezalaka. Bobenga mpe biso, ngai lokola invité, bobengi ngai lokola invité, nakoya, nakoboya? Bon, eh, papa nakotinda yo mpe invitation ya concert na Boni biso. kaka na kotelema boye, kovanda Wana te. mabe te. Nauti ya chance te. Papa koko Nauti ya chance. Namoni yo kutu te. Nazopesa bonjour Kosala bonjour nini? mais yo Te, kaka napesaki yo na oza plonge kaka na masolo. Ndenge nini? Mwa malamu. Moke. Ziansi. Kasi Bosolo na ndeko na yo. Vie Teke abengi. Ah? Vie Teke ko aza bien, aza bien mpenza, abengi. Panza biloko nyonso. Eh, mbongo lisusu ekoyi kutu. Oyo ya papa Dudu, mokandano yango oyo. Ya ngai ezali te. Bon, wana ya ye, oyo ya Ya biso mibali. Alobi sable, Nayebi, ah. sable soki nani Ya- napesa ya nani? yo Mbongo kaka. ezali. Ya nani? Tala. Sable. Tala nano soki Oh. mbongo ezali obakisi. Ma bomengo. Hein? Sable. Sable. Sable oyo eza mwana akoti sika na chorale te. Ah. Eh, comme ça bopesa oyo aye napesa. Sable. Ya sable. Eh, akoti sika na chorale epa na biso. Nga nayebi ye te. hein. Te, tofandi na esika moko. Oyo nde ya Yula Balls. Alobi kaka vie nde Ngai nayebi. Oyebi, hein? Famille na ye. Zela. Sable akosepela. Ya solo. Tala nanu mbongo nde tubakisa mpe. Eh, eloko te. Hein? Mbongo ezali te. Ozwi yango kaka lelo. Papa mama. Kasi nauti na agence mpenza sikoyo kaka. Bon, mama. Kala mingi te nazali. Eh, nga mpe natiki bino, eh. Ah, ozongi kaka Nazongi sika. na Tala mama na bino Naza kosala ya église. Mosusu, moko mosusu. Nakoya kuna. hein? Likambo te. Eh, bon, naleki mpe mpo natikala sable mpe. En tout cas, sala tout, mokanda po na- insister. Ewuti epai ya Tek. Na poto, na Na- Eh, France. mobali Teke ya pa, Omega, mobali eh, ya mwana na Omega. biso mobali ya Omega. Ah, ye nde moto akomeli sable. Ah, akomeli sable. Eh, Ça fait nakopesa bayebani sable. Pesa ye. Nakanisi bayebani. eh. Ah, Bon, merci. botia malamu. eh. Eh, yebisa pasteur, lisanga mpe ya bapapa ezala kaka ya bamama, ya Yo mpe bamama. tindaka mabonza te. Eh, Tindaka ayaka mpe lusambu te. mabonza. Tindaka dime. Yo yaka Taba ekoya, Tindaka dime. ekoya. Bon Papa, papa. papa, vie Teke nde alobi boye naloba. Azokamwa boza kobenga ye te mpo na nini? Aza na souci mpo Kubenga na ezali nini? mbongo. Boza kokende na chance te, bosolola, sala tout poso eza koya, kende mardi, c'est sûr colis ekokoma déjà, yo moko okende na agence. Maloba oyo alobi nayebisa oyo Mbongo yango. mpona lelo eloko te. Nayebi te. Nayebi te mama. Bon, Mpasi ko. papa te, tokoso awa alobi ye etikali moke azoya. Azoya Eh. mpo alobaki mpe ndenge wana. Na telefone. Akuya. Alobaki ndenge wana. Akuya ko. Eh, lokola bongo sikoyo makambo nyonso ekusala bien. Ekobonga. Nga natiki Ah, bino. nakuya wana yo mpe soki osololi lisusu okabiangelo bane nakuya wana mpe mbongo imonana mpe Mama, na- geste nyonso tu ya kosala yo komona yango kaka. Loba na ye. Yo moko oyebi nga secrétaire particulier na ye, yo moko oyebi. Loba na ye boye, biso mpo tobenga ye mbongo, mbongo kote oyo Mbongo. ezali mpasi. Ngai tata nani nazali fonctionnaire, moto ya leta. En tout cas, Tosali mikolo ebele eloko moko te. Wana mpe Noel todiaki mbongo kutu ya novembre tomoni nano te, ya décembre tokoyebi te soki ekomonana. Hein? Wana ya solo mpe. Sinon tala kaka matembele na Tozozela, matembele tala. soko Oh. nakunaki matembele wana tembele mpasi Mama, eh. bamisusu kutu bamoni yango te. Awa mokonzi ya bandunda. Bon, Kuna mokonzi ya botikala bamisi. malamu te papa. Ok, merci beaucoup. Moto noyo azoya. Aza koya mpenza. Alobi awa na Aza mokanda. makasi mpenza. Akoya malamu. Alobi eh azali koya kala mingi te, azali koya, tozela ye. Kasi tokozela ye, mbongo ezali te, naza kulube. Bongo kasi ye moto akoya na mbongo. Ye moto akoya na mbongo. Kosala lisusu Biso tozela ye. basanza soki bamikolo boni Te. mpasi eh. Hein? Alobi basanza te. Matembele. Kala mingi te papa, mama, nazali Nasala koya. kaka tala, nasala kaka mpiodi ya mpamba ko tudia kaka mpiodi ya pamba tata bana matembele na kosala na mpukwa mpo tolamba ngo mpo nalobi ko lelo mpe misopo imona nanu iloko mosusu ko ya mpamba eh? Sikoyo ya okoma vert mpo vert tolungula pamba. tolungula mpiodi misato tulamba. Yo kolia mibale, yo nalobaki yo olia moko ya mobimba, ngai mpe ngai osala mibale. Eh. Osala kaka mibale ya yo moko, ya ngai moko. Ngai nakolia ndambo ya ngai lelo. Ah, quel sale métier, ma chère. Oza nde bozalaka ko eza sale métier te. Oyebi bato combien badia nango? Nayebi moto. Oyo combien mpe banginda awa ko nalinga yango mpo qualité eza na kati ya ngando oyo restaurant. Eza ya pampamba te. Mon cristal. La différence. Et puis nga linga mpona ba client. Tozwa ba vrai dio awa. Bamidele. Mwasi oyo nabi sikoyo azalaka moins cher kwani abomaka mbongo sikoyo azwaka na ye bénéfice te. Ndenge aboma mbongo aza na souci ya ba peuple. Yango baloba kutu nini biso politique toyebaka bien construction notre azo construire pays azomema pierre moko na construction ya mboka olia chinaka biso balare pampa donc basere na nga moziki nécessaire na bruxelles oloba loba efai babenga biso babi oyo bazwi biso bamibali mama giti na yao madesu elemba kala na bruxelles deye moto alobi alobi nanga mindondo Mais yo komona makambo nga na osala bino. Ikotika métier yo na mema bino kuna. So zac la vivre biso a vivre biso Zacharie fort dernier. Ah, tika. Viona za fait. A clôturer ka Zacharie zo ne ka mai. Ne suis pas bien. Moni nga so na kongolo cop nga na na cop na Zacharie obenda nga yo komo obenda so ba do. Zo ma esprit bien dit. Oui, bah, les beautés de Père Noël. Parce que les bi likolo aofuta. Les beautés de Père Noël. Ah, tout cas là, eh. Oyebi ke eza fin ngai ma chère vie eza pasi ata sœur masa pe ye pe na ye pe na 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 Paris eh sœur masa pe pa bato okipe biso vrai totikala sale métier ngai biso eza sale métier nga mama Julien mama na Romy oyo aza na restaurant bolingo na ye na Vichy en tout cas apesa nga ba conseil moko ngai abi mama na minute okola na simi bible te ekota nango ngai te ekokoti ndenge ezali esere moto Kaka si. Fallait nakoma deja botala kaka batransport yango mawa oh, deux fois crevaison deux fois tobambi totambola kaka 20 mètre mosusu bon oh, ekomi libabe sikoyo bamasa bakanisa nini na sabote bango mawa trop bon kokoshi biso toya bato ya bulo omvwa na ndenge libanga te eza ke toya po tozela totante na yo oh chéri mwasi ya bien eh atuka bino na mon cristal bino bokobonga kati tala tendresse nani mutu yango mafuta akomi te pablo kifuta akomi te yango nga sikuta abayeke no bakamita okoma sikoyo tofandifandi bo ayebe te bato mosusu ponctualité bayebaka te que les affaires sont des affaires bayebaka te likambo obengela biso ozali traite ya grave ya grave mokuwa sundola so kope toyeba toleka mais ntina ayebisaki bino kasi atterrissage te mais ya kasi ndenge na tolobaki te nini toyo bosanaka babule fongola biso fongola biso mais jeudi oyo jeudi oyo donc kaka ebeti jeudi oyo bo mobimba na ye bisu na njili donc nazokende koyamba ye nga moko na njili donc na njili donc aza koyamba lemutu bebele aza kokoma donc aleli yo so cause déjà mais singese ebetaki aconfirme ngai nalobi o oh, nalouer voiture mobimba alobi zwa déjà voiture ezala permanence kaka naza koya eza question kolungaka bataxi te voiture tokuta yango mbala moko akuta mpe bafre momi bafanda baozela ye awa damas esali esalaka komaokomandaki deja toleka toala basystème ya boulevard ndenge mare josé kongo mibeko la loi ndenge ye mpe mikolo obenga te mibeko na mikili so obengi motu nono babenganga na 914 904 mere mibeko ya fe moto zelanga zelanga natala vie wana kendakenda ya nyongo omoni ke masta no atubatuba trop epuis aza wana pele ekokaka ye te malingi kombaye trop so amoni bato akomi vovavova eloko ezali awa parisien aza koya parisien technicien technicien nayebisa yo ko oni ke concert oyo tokendaka ya félix wazeko na cinemax ko kasi bandu wana natindela bango afuti nga deux fois action eh, nakota yo tela na niongo yo samedi oyo samedi mais on dirait Minute natindela ye bande wana doti amonaka yo kaka alela atinda mokanda nayebisi etala petit wana pembe wana kasi visa ye wana alobi me naloba tu yo moko oyebi badouce na ngai ndenge ezala alobi na ngai kokoshi sans visa Ah, donc voix ya kolela pa yango na telefone tosala tu lukela ngai ata 20 dollar moko oyo esengi te oyo esengi oyo esengi na osala olobi ngai na pale na tongo talaki ngai nazobongisa terrain Visa système. Abiyo moko die. Abiyo moko die oh soki ba marque biso ba marque. So ba bengi ngo yambi oyo. Chango eza ebele, chango eza ebele. Ah ben oui. Elela, elela. Oh sola, sola. Mutu wana siko alobi nini mpo na ngai? Na masque na ngai omoni ke na kina awa bato mosusu bakoma kobonga likolo ya baleki ya oza na baleki ya basi baleki baza kopinche yo mpo otelemeli wana parisien wana cheke teki ko eh, teki mais aza koya kasi samedi mpo na ngai alobi nini masta mpo na ngai nga kuna si nandimi na nga deja nandimi mais mindonda na biso foto ya pambo tokangisaka na nzele wana ah. oyebi ke natindela ye otindela ye natindi yo ozalaka na kati chikosengo jima na pembeni boye ah. kasi natindela ye foto wana ti aza koya alobi ke boya na mindondo na njili ya solo azala na kati ya voiture deja nazokita na pepo ayamba ngai alobi eloko pamba oyebi nde ezala na kopi na nga pasha fora na Hollande ya na osala tout mpo na ngai akimi mais so asakani asakani so asakani pa abie na mercedes wana bien bato kotina bana station ma campagne bana bien bana basalaka po bavivre bango moko n'est-ce pas vrai Nga namoni moto courage kaka oyebi ke baliaka lisango ntango eza na mwa mama bon oyebi na 3 dollar te po tolia ye tolia ye tosala boye yeba te kende biso mpe toza bamasi tokomprende na ndenge na biso toyebi nde tosalaka to totote totyeli mwa drogue n'est-ce pas tonatyelaka libanais wana yo mpenza Odilo, Odilo. Ah, Ndimba. Leli lele mama, leli lele mama. Ah, Teki Lukesu. Odilo, Odilo. Ah, Ndimba. Leli lele mama. Au Paris. Eh, nano bango mutu naza kozila ah, na makambo oyo balobaki na ngai nde 3 heures ya pokwa sikoyo baza kokoma te ngai kutu mutu navandaka na kikuku nayebi lele bango bayebi lele te Allô Allô, Kinshasa, gardez l'écoute. Aro Aro Mama simbi bien. Aro naza kuyuka na Ah, osimbi bien. Aro Aro ateki teki mame lelo nga moko na ye tata mpo makambo ile kaka hmm? Ntango nyonso tata na bino moto azalaki kuya azalaki kuya sika lokola mikolo ileki mingi nga nalobi te lelo biso nyonso tokenda sikawa Banda nakumaki awa bango bayebi lele te papa na ata bino na mputu likambo babengaki biso banda trois ulubaki ya pokwa yango te. Mama okoti deja 3 minutes. Oh papa yo pe. Tika ngai na luba nanu nasolola na mwana na ngai kala likambo nini ah. Eh papa awa na telefoni baza kuswanisa ngai eh sika awa ti bango mibali nanu bakumi te papa boni nzoto eh ah papa nudie nini lelo? Papa uza kudia ngombe ya kukadinga. Ah, ah, neno biangaka keti. Eh papa. Mama, quatre minutes. Naza kumona lokola naza kumona yo. Papa uza kudela nzeko. Naza kumona papa lukula nde toza kumonana. Eh? Bisu lelo omoni na na kweya ndako eh? Natia matembele. Wana teki. Ngambo mususu natia. Wana teki. Sila nanu yo usolola na ye mingi sila nanu. Ah. Loba. Uye na leta leta la uza kuluka makambo yango. Teki bonjour bonjour c'est papa. C'est papa. Sika nanu. Pesa nanu. Makambo Alors, oyo teki, ekosala teki. kaka nde, eh? C'est papa, oui, oui. Papa, 8 minutes déjà. Ça va, c'est pas grave. Oui, teki. C'est papa, hein? oui. Abotoli ngai telefone. Oza madame. Ça va. Betele. Problème na ngai ezali ya nani ya nani? Te mama toza na mama awa. Okosola na ye problème eza te. Obotoli ngai, obotoli ngai. Po bayokaka kaka yo. Oui. Mwana nga kuma yo moko. Pona Non, likambo olobaki wana nani moto na yo nani soki kokodioko nani akoya tokozala na ya ye moto aya koyebisa biso toya awa hein. Ça va. Papa okoti 10 minutes. Oui. Tout à fait. Teki papa, yo okendaki omega mwasi na ndenge nini malamu? Pesela ye mbote. Sila nanu, nasilisa nanu, Pesela mama ma. Eh, sikawa bitekuteku wana na kwe ikudi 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 nde yango wana tulambi lelo tusala yango kaka na mafuta ya mbila kuna ezalaka te eh? Eh, na nsima ndako na soki osali mwa bilanga na yo mpe utie ndunda papa nakutindila yo bambuma ya bitekuteku soko muntu aye awa eh? babingaka te bamindele ekanisi biso ndenge nini tudiaka bazambo na bango na babude mpo na nini Eh? azila nanu naloba makambo na oyo ya ntina Laissez les boudins de maman, hein? Laissez maman avec ses boudins. Papa, oui, 15 minutes déjà. 15, hein? 15 minutes. Ça va. Oui, Nani Kokodio Kakomi, oui, oui. Oui. C'est pour. Oui, oui, pas de problème. lobaka na lingala bantu nyonso bayokaka Fouti Yeka, oui, le président de la ACK, oui. D'accord, vous en avez pembeni. Eh, ok. Bilamba maman. Oui. Na ye ngai. Na nkumbu na ngai moko, na nkumbu na yo te. Alobi otiaka kombo na ye moko, kotia na kombo na ngai te. Donc moto moto na koli na ye tia kombo. Ya papa, ambiance papa ikumwami mingi awa ngai nayebi bambiance. Oui, koko, oui, voilà. Eh, atika na ambiance na kuzwa. Ah, présent. Ah, en tout cas, merci. Papa Zalia, ah, ok. Bango tu bayaka vangai. Ok. Bon. Donc, on a retiré pas Kambi Kakuchi. Ah, ok, merci. Merci beaucoup. On a passé au papa. Oui, oui, tek, oui, papa. Tout à fait. Bana ye, Problème bana ye ezali te. lisusu. Na nsima ndako kuna Eh. libulu moko esalami kuna. Soko mbongo Otina kaka mbongo, mbongo, eh, mbongo. asomba ta nsako ya nsima kuna tindi na mbiasi kosala eloko te po totala nsima ndako. Te wana mama na moto aloba osomba sac ya ciment. Papa, osoli 20 otia na minutes. conteneur, hein? Zala calme, te petit. Eh. Bongo ndo ofutela Oui. biso mbongo. Allo. Tosignalaka bino Allo. déjà. Pourquoi bakendaka Allo. bango te? Tala milele nde aza Kati. gentil yo te. Tokati Petit Chris, papa. ouais, Ye utula nde biso. mosakati. Tokati bo minute bosoli. Ngaka tukufuta mpona nini? Mais bofuta so mbongo ya 20 Ukati minutes. ndenge nini? Ukati ndenge nini? Ukati pale. Osilisi masolo te. Makambo ezali na libumu na ngai na oyo ezali na motima. Yo moto okoloba ngo na mwana na ngai. Mama, awa ezalaka Hein? ndenge wana. Nakufuta te. Loba total na yo eza combien? Papa, Oyebi koloba te? Combien? Futa 4000 francs. Ya nini? Ya mpamba kaka ya mpamba minute kaka tosali awa. Osoli 20 minutes mama. Mpona masolo kaka nasololi na mwana mopepe ya mpamba nafutila ngo bino bilango. bobengi ye mama Ale pesa lisa mpala tokenda. Eh, te mama, ezalaka Mpona bongo nini te. kumonela bantu ndenge wana? Ndenge wana te mama. Izali wapi? Yokanisi izali ko? 4 bosoli 20 minutes mama. Natikila yo liputa oyo. Te, Eh, ah. Tika otungisa bamama te, tika otungisa Tala. bamama. Mbala mpe ya suka na kuya Ah, limona. tela boni ko. Mbongo te papa. Mais eza mama na yo. Tika otungisa bango mona ofuta. Izali soko Allo, mais oyo mama, oyo toza besoin mbongo, uti afuteli. Na Ça dollar. fait combien? Na dollar. 4000. 12 dollars. 15 dollars. 12 dollars. 12 dollars, boni. Dollars. Merci maman, merci. Kanti awa oyo oza kofuta ekokoma tokofuta mokolo Oui, nini mama. Kasi mama ya président teki ye. Ah. Kasi mama na ye papa fa ya ye. Ah, po teki wana aza camarade ya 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 nanga bien kungasu. Ah. Ah. Moyen te mama, nabala nanga pe te. Eza banga. Tobisanga Eza différence petit bozalaka mpe poli heure moko. Hein? Chris, ngai nayebelaka yo boye te. Mais non, tala, Petit awa na ezali awa ezali agence ya téléphone. Ata na Mille. Jamais oko téléphone ofela. oyebi ipali azalaka Mwana mwasi wana oyebi sika azalaka. Sika azalaka oyebi. omoni likambo ezali wana ko Ayaka mpe na ndako mpona mwana nkazi na ye oyo azali na poto mosusu. Mosusu abala te. Abala te wana. Mpo na mwana nkasi na ngai wana. Mama, mwana na oyaka mpe kotala biso. Mwana boyo ya, ate mwana poko kutu na oya. Oke malamu. Melesi mama. Nzaza nde. Mwaye te mama makasi mpenza. Mwana malamu na kitoko na malamu. Nazwi libala nakangi yango mpenza bino bosaka na dar dar tala yebisa nani sita mosampai abengaka ata ba aire mo mpo ngai te eza mbongo naleki bon bon journée hein. ça va ok toki tokabengi baosinalinga kaka ok ça va ça va ça va, ça va. Eh. Frère, donc ozoyebaka su te ozodouble kaka bo nazoyeba mpenza te ah, frère oyebi mambo mingi ah, epa vie doudou ah, ah. Mais yo nde moto opesaka nga lettre ah, sable te. Kasi jour oyo nautaka agence ko. Ouais. Ah ouais. Lettre sable opesaka nga. Excusez nga. Mais ekomaki bien. Hein? Excusez nga ata makambo ebele donc en tout cas makambo ebele. Mais lettre yango ekomaki bien. Sepelaki trop. Ekomaki. Hein? Bon so moi petit wana en tout cas loba ne merci merci vraiment. Asepelaki trop. Bon yo ofandaka. Bon nga penza omoni ko nafandi monga fula. Ah bon? Eh. Bon tofandi mpenza sable wana ensemble. Bon yo kombo noni? Bon Shaba. Shaba. Bon, da, nani sable pa ebisa nga soki balete biso ye bacourrier na ye. Natiki kaka non non non. Pas vieux Doudou. Opesi te yaka na yango sikoyo na na adresse oyo napesi yo sikoyo. Ah oui. Sembula liboko na yo bapaye bamona yango bakumisa nkombo na yo malo ntango nakokenda banzembo na koyimbila bango yawe na bikamwa sembula liboko na yo eh. Bapaya bamona yango, bakumisa nkombo na yo. Eh. Mama, Belela, Mama. belela yo. ya teka ye. Oyo komona. Ah, ya teki. Mère boni. Ah mère. Ndele na ngai. Mère ndeni ko mère na ngai. Ndele na ngai. Oh mère boni ko mère. Papa. Ye. Na ye mère. Na yaki na sina yaki déjà. Papa. Wapi biloko kanzi? Te biloko etika na hotel kuna donc nayaki lobi biloko eza na hotel. Donc na yango natiki yango na nini mais naye sikoyo kotala bino awa. Nayeka. Mama. Koko. Ndeni ko? Ah bien penza. Tokomi ya terre. Tokomi penza do. Esengo mpe ya trop esengo. Bon, bien ça. Vieux, c'est sûr oyaka. Oya. Mama yande nteki aye. Nilubaka mingi tika mpe nuyeba. Yanga mpe mwana ye. Mais ndenge niko mère. Boni boye, boni mboka. Mboka ezali nango malamu. Ndeko kodioko. Papa yo fandela wa. Nafandela wa. Eh. Ah. Natalaka yo malamu. Ah koko. Ah, prince. Ndenge niko. Pepele prince. Pepele. Ah. Mère ndenge nini boni mboka. Ezali malamu papa. Ah bon. Yo ntango oza kuya kuna na mputu otiki malamu hein? Euh, kuna baza mwa bien tout ça bon bango nyonso baza bien. Euh, kaka bino awa quoi. Nga nakomi bo lokola naye boseke natiki bango kuna ba mwa bien. Biso tozali bien papa zila na. Ah, nzoka ni Nzambe aza koloba na nga nde sala mosala mosusu nalambi nadia nanu te. Ah koko. Prince, bongo nani mère mère Gabi. Ah, mère Gabi atikali na ba petit ba dede na ba alpha baza kuna batikali. En tout cas. Donc batiki nga ayeka boulot. Na sœur Lisette Somida. Bango tout baza kaka Ah, batikali. en tout cas. Lisette baza kuna. Vraiment. Kitoko. Awa biso chaleur donc nazomona yango nazomona yango nazomona yango chaleur donc moyen te moyen te ah. posa ya kokota ata na, na piscine mais tomesana eza mboka na biso omoni moi ekosi biso mpe mindele balingi moi vraiment mindele bango balingi moi ah. mere kaka boye mbala moko boye odia mama kala papa ah nalambi naza kozila nde papa na bino akuya lele nini ah fa tudia kaka biso mibale mpo nakenda girize ah. lokola yo ye tudia kaka bon ben kokozi awa ezalaka boye mais awa omoni ke lokola pa mona yo kala donc nakanisi damage moko malongo esaoke nazoya ayebi ti mais awa tozovivre mpenza donc na mopepa nzambe prince Ah, papa. Papa te. Ah, mais boni papa. Papa na ngai. Oh, papa boni papa. Namonaki mokanda. Ah, bon, oh. Papa. Ah, mais papa merci ah, nkolo, merci. Ndenge ni mwasi na yo? Ah, mwasi na ngai bien. Omeka bien. Atikali bien, omeka. Mwana pe malamu. Mwana baza bien bango nyonso. Ah, papa, merci mingi Nzambe, Nzambe merci. Omem. Omoni ye? Ah. Bongo naza kotanda meza. Alobaki na yo akokosa soki alobi euh, esalami. Kasi nde apesaki mokolo te nde akokoma mokolo nini? Papa fanda fanda fanda. Fanda. Olambeli ye nini? Ah oui. Mai maboko. Nayibaki nde ya kuya. Mai maboko ezali. Ana lambi kaka mpona ndako. Mai maboko ezali kuna. Mai maboko eh teke na ngai. Mais Mais koko c'est pas Fanda to dame koko se. To dame go prince. Eh, Papa mai yango yo. Eh? Ah, mai eh? Hmm. Problème te mai. Eh, teke teke ngai. Biloko totikaka mboka tozalaka koliaka boye. Bonne fête, bonne fête, bonne fête. Bonne fête papa. Mais problème te, merci papa. Boîte. Yo yo wa biso ya sani moko. Papa na teke. Koko. Zwa mwa boîte moko po tala kaka bon. Nga na lianga matembele. Yo ofanda. Ona liango kala. Zwa benda zo. Benda. Biso kaka boye papa. Awa. Mais biloko ya biloko totikaka mere toza. Mais okoloki nango papa, okoloki nango. Mais naza ya choix te. Todame kaka. Eh teke teke ye. Nakure ngai nalobaki nakurécupérer ba biloko nyonso nabebisaki oyo namonaki te na korécupere yango bonne fete noele nini bongo otiaki wapi biloko oyo yango eza cher na poto ya mera matembele ozwa ngo wapi tala yango kuna na ozwa mpe yango ta kokoze nde niko oye na mwa boite ah d'accord nga olianga matembele matembele bapesanga dinzanza wa banda ibima nanu na meka te wana nini onde boite perdon suka penza ah sukola mama mama tokozwa sani moko te papa tiango ata awa te ekozala mpasi te komitungisa te mwana ngai ye komitungisaka mingi te etikala kaka moko matembele oyo mare nayebisi yo na mboka kuna mpe ozali okozwa ngo na mputu okozwa ngo pondu eza bien talo moko donc sadi nde namoni ofoza madame ah juste allo allo mega boni nakomi nakomi nazali nakomi epa na sikoyo naza epa na biso awa nayaki lobi nakomaki lobi nakenda odeya kotala baboti na yo bon sikoyo naye awa nakutala bamare voilà mais sikoyo naza epa na biso te nakomaki lobi mais sikoyo naza epa na biso po epa na bino nazali deja lobi ntango nayaki wana nalekaki kuna mais sikoyo na minute oyo naza na palais epa ya père na mère donc baza bien opesa ye mbote mbote batela mwana e noki te nakomaki deja lobi epa na bino nayaki epa na bino lobi le nakomaki bapère na bino baza bien na mère baza bango surtout bien sikoyo nde mwana likayabu biloko na bango biloko to eza na hotel nakabola yango mbala moko donc mwana akomaki lobi bon namoni ayebisi wange nazali lokola mpe nakoyebisa donc nakanisi lobi na banda kokabola biloko na babengisa bango mais biloko ya cousin mais yango justement nde nalia wa te mpo tosola yango mpe na bamare mbala moko tokosola ekokoma nyonso tu problème te naza na yango deja yango eza na sac awa photo na kolakisa ye na kosala makambo wana yo benga na ba 20 heures comme ça omoni que sikoyo nde nakopesa compte nde makambo nyonso tu oyo kuna na ya awa nyonso tu na 20 heures nakoyebisa yo nyonso tu abombaka mwana malamu nakopesa yo ah matembele batieli ngai awa oyebi ke nayoki posa na oyo akolaki nango azokolia mama wana papa te papa papa aza alingi azalaki kudinga matembele te azalaki kudinga pondu bon. Omega apesi bino nyonso tu mbote. Merci mama, merci. Babi otina bango matembele. Bon, à 20 h, hein. Bien à 20 h comme ça, vous continuez. Merci. Mega. Bon appétit, prince. Ah. En tout cas. Ah, biloko oyo. Mère, na biso mboka wana eza pasi. Malili eza kuna. Mikolo oyo. Biso ileki. Hiver. Yo hiver sikoyo na minute oyo. Bino kuna malili. Ah, sikoyo nde nazali nazoka nde nakoti na kati ya fura moto. Oza kutoka ko? Moi te. Olonge. Abongo soki ngai nalobi nde naya kuna na mputu sika nakozalila ndenge nini? Nani nani? Bankisi ya ngala matisi mosala yango ya mingi eh? Ah, mère, oyebi ko mpona poto likambo na yo wana tina soki oka wana mpona maladi na yo na kosala nyonso tokoya na yo a. Oyo olia bifteck mère. Mère olia bifteck. Ma Suzana naza kokenda mputu. Ozo kolela nga advance. Ngai tata na okende na liboso na poto, yo oye kolanda ngai nsima. Ngai nafungola yo nzela. Wana bino mibali bosalaka zuwa ko. Kasi mobali liboso moto akokoma. Yo mama oye kolanda nsima. Ngai nakokenda na mwana. Yo ozali mobali okolanda yo moko mokolo yo okodinga. Yo okolinga kotika lutoko awa, amelaka lutoko. Nani? Nani? Papa. Melaka lutoko, melaka lutoko. Alobaka na nga soki nameli yango sans effet, sans effet. Ngai sans effet lotoko te. Masanga mosusu me wana esimbaka yango te. Akendaki kulangwa mokolo mosusu ake kokweyela na toilette ya bantu. Ah père, en tout cas yo père, en tout cas. Moyen te. Papa. Aza kokosa nga likambo. Ah bon? Ntango nakweyaki na toilette wana ezalaki moselu. Ah bon? Moselu ya toilette ekwesaki ngai. Tosalisa yango, tosalisa yango, nabongisa yango. Obongisa papa oye. Nabongisa. Oye, nakorécupérer Ye kaka ngai nakendeke girizi yango nde akendaka komela masanga. Nabongisa yango. Ah. Mama na yo mpe lokola ngai namelaka masanga nazo kopekisa ye mikolo nyonso église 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 kaka sans effet sans effet ayokelaka ngai te. Girizi na masanga nini ileki? Église Kaka tika tutala nanu mwana muntu aye. Église eza mabe mabe. Na yango. Mokolo wana papa. Siko papa ozalaki kotinda mokanda te nini te mpo na nini mpo na nini ko tata Tokosolola, tokosolola père. Dai kasi tokosolola. Na makambo eza ebele. Motima mpasi. Motema ngasi nakomi. C'est-à-dire makambo mosusu ya live. Baseki biso awa Tokosolola. Bonana tolekisi yango kaka boye eleki biso awa wa ebaluki boye wa biso tobaluki boye trop tard tona retard. Oyebi mama na matondo oyo nsima ndako mwana bango matondo wana wazali kokenda komema bifunda na biti ngobila. Akende na poto. Akendaki na mputu asali kaka sanza mine eh, mwambe. Papa, Biloko atindeli bango. Atindi kalato ya soso ya mpiodi atindi nsako ya loso. Tenga na ye père, yoka mère père na ye. Lokola na ye makambo nyonso tu wana tokoregle yango. Ah papa. Tokoregle yango, bokorécupérer. Nga aza bino bokorécupérer. Nsoni na karoti. Ah, eloko nyonso na ntango nango. Nga na yo na ye te. Merci papa. Nabaki na koya na koya na ye. Oye. Oye. Tokorécupérer makambo nyonso. Nkidima ya bwatu eh. Biso mpe aye. Mvondaka malamu na omega. Ntango oza kosomba eloko. Te makambo ezali ebele tokosolola. Toza na biso bien tokosolola. Gypsy Mboyo. Muleba mami. Bazali malamu. Baza malamu. Baza Hervé na mwasi na ye nani ma jolie baza malamu. Bango nyonso tu baza malamu. Papa. Papa. Ba prudence na AB pe baza malamu, bango nyonso batiki bango bien. Nzambe alalaka te. Okomi. Bon prince, nano Chiko Sengo Chima. Ah. Bon teke kaka ndenge nayebisaki yo. Donc natya assurance ke piton na nga deja ezali. Otalaka ke bamasta wana bazolobaloba trop. Oh, ozangi piton, oza mwana kini te. Ozangi piton, donc oza na ntina koloba te. Nayebisaki bango bovanda sui oyo asalaka ngai na mosika asanyati kini. Donc nayembaka na nga deja. Ouais, nte kobanga te biloko eza na kati ya conteneur. Bon, nakoyebisa bailon atinda eloko wana rapide. Abwaka ba biloko ya bamale eza kuna atinda yango noki. Bon, soki azwi difficulté Feli Mulumba afuta yango ekoyala yango. En tout cas, presse bafaire mpe ya bien donc ezosenga ke plan oyo ya ba photocopie wana photocopieuse lukela ngango monike soki yango ezali donc natya yango na coin donc na bando lelelo pamba pamba te presse photocopieuse wana mpenza ya mombamba soki otindi yango en tout cas yo moko mpo komona ke osali mosala pamba te kaka photocopieuse yango mpenza nde naleli papa teke oh. Oh. Kaka Sola, sola, Ça sola. va? Sola. Oui. Déjà. Yo komba bomwana ti lelo okangama nango boni boye ko. Déjà, déjà. Bonjour. Ça va? Oui, ça va. Prenez place, hein? Ah, merci, merci. Bon. Solo bien, hein, bizarre. Oh là là. Oh, solo, solo nord, il y a poto. Donc, ntina koloba mingi eza te, c'est le parisien. Ah! Le parisien oyo nalobelaka bino ke ah. teki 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 technicien. Avant que yo loba, amona ye déjà na peau na ye. Oh. Ba lèvre na ye. Zolo na ye ezoka mbuma loso. Dosé, dosé. Matama na ezoka tomate, soki aseki na ezoka trouble. Aza na tic moko eza na kokufa. Kokufa o. Président oyo o petite PA ya mouvement Mindondo Solange de suka te Luketu Lucien. Donc deux fois te. Oui, deux fois avec action. Donc oyo oyo donc visa ba beauté. Visa beauté, célibataire bien confirmé. Donc yaza wana donc deux fois te. Célibataire. Ah. Deux fois te. Tonton, ozalaka na ville nini s'il vous plaît? Oza na pays nini? Ikasi loba te. Bon, yaza na kati ya Paris. Ah. Il s'appelle technicien, na mokuse tech. Ah, boza kote mona pa chopanda. Oui. Ah, oyo azapeka lokola obima ya poto sokoka na bambemola maroki. Mama na ngai oyo likambo so ezali. Oza bonbon na monoko. Ah bonbon. Vous avez un bonbon. Oh là là. C'était un gros médecin, on pouvait mettre ça, c'est aussi malili. Le simbara malili boy. Oh, quel genre de lèvres ça. Botya à l'aise. C'est appétissant. Na nzoto te, botya à l'aise. C'est vraiment appétissant. Yana, oui, bon, bomela te. Jus, hein, jus. Pablo. Petit Pablo. Yaka na deux jus. Oyebi tantine Isabelle aza na boutique na ye après exotique atekaka baplante babiloko na montre te ya moko ya bien sala propre wasala biso tozala wana na baelise lengema la femme du couleur ye sokabibi omoni bacouleur na yo boutique eza solola kitoko osololi kuna kuna kaka soki osololi no bien olati satrangi oloba te boye eloba kati tonton nalobi oyebi apa shabora aza na balar ye mpe apampo bataka lokola yo boye bizanga na kokufa mbebo oyo mama na ye lineti coupe mama. Oh là là, je vais craquer moi. Je vais craquer. Oyela, boniko. Mais botiaka mbanga, bozaka na kaka vova vova. Vous savez, hein, visa, oui, pendant pendant na uta na couvent na nazo na yebisaki nzambe bango eza don na ngai te na limaka. Uta na couvent te. Eh, eza lokola bango nde bazala na ba boulevard wana moni bien te pona. Tozalaka o, nazalaka. Tozalaka o. Ozalaka na boulevard oyo tozalaka yo pe lisusu. Nga moni papa ne azalaki prophète. Papa na papa na ye azalaki prophète. Bon, à votre santé, à votre santé, bomela. Mama azalaki azalaki na couvent. Tozo fêter do retour ya tek. Visa. Na kati ya Kini Malebu. Kosignale biso teke bogara bavanda na France. Sano likambo ba mère ka bango nyonso ba mère aliti mambo. Tala makambo mère ani. Ah mère ka pe notre biso totula bo. Chaque tini biso ye. S'il vous plaît. Toko. Ah, tika ya pema te. Eh, na ba veste. Eh, batika epema. Botika ye nano azala à l'aise. Pablo, tia mwa musique yango ko obondela oboni. Ndeni mama Irene. Yo oyebi yo soki ye te. Ndeni mama aza bien mpo mama ya bino nayebi ye. Eh, ayebi ye batekaka na mama na bango na wenze. Nayebi mama ya bino kosimbaka te. Ayaki bosola bino mibale baokundisa ye azangi mbongo okuta na telefone nga nafutelaki ye mbongo. Oloba okomaka ma telefone ezalaki coïncidence kaka etalaka. Bamere baozelanga kala mingi te. C'est bon, c'est bon. Baozelanga na palais donc ngoma moko. Zelanga pesa. Puisque babaki ke bakolamba, mama abaki ya kolamba. Mais mobali nyonso tambusaka mpa ya ozela oyo yo oza mobali nyonso tambusaka mpa ya ozela oyo. Donc ozolukilanga makambo mosusu. Oza mobali nyonso tambusaka mpa kende oza mobali. Yo mpe didi osaka. Nazolanda tout de suite. Bon ben tokomona. Chérie, pour les transports koko si futela Zula Express, hein. Zula Express. Nous on parle avec des billets. Ah ben oui, hein. Nga tokokende na ye po mama bango ayebi nga, mama bino ayebi nga. Dossier eza te na maboko na ngai, boni Malembe. Kasi malembe. Koko nake na invitation. Bon, précédé, précédé. Nazomona babiloko baboyesepesa. Oyo badimi kisa bonangaka yango te. Obikina okoka o te. Na soir. Na soir. À tout à l'heure. Ok. Babizi te ope baninga baboni mpe teti boye baboni manière bana poto batendre. Moto yango mpe teti boye korosi boni mpe moto yango teti boye ko alakisa eloko nyango bambebwe bambebwe oyo asamonango na poto baboni boye ko kindumba ozolakisa yango boye bakosola po ndenge nini bonigo yosi bato to balandaka banzela boulevard. Tala ekoma welisa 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 système ka welisa welisa. Mais pas jusque là. Mais soki biso ata yo moko ata mobali tendresse ezalaka nango te. Oyebi ke boyokisinga soni. Soni ya nini? Bana poto balingaka bongo. Est ce que bino boyebaka te ngai nde na présente bino? Naboyi na ngai. Tomonaka bato bautaka poto mpe bayaka awa neti bastivisi womo bayaka awa bana Hollande bambebo elemba ba José Congo. Bozangi déjà. Tozangi na bakope na ngai bolongola ngai. Nabi eloko oyo mpenza oyo ebongi na veste oyo ezopiyanga kanda. Kia tokimi te pater. Liza tolanda terrain toyeba terrain mpo moto akoya kobeta soko. Kaka ba merci, ba merci papa, merci. Ndenge nalobaki ntango mokolo wana oyaki na korécupérer ba retard nyonso oyo ngai nazwaki. Ntango bino bozi kosepela Kinshasa, ngai nazalaki te. Mwana ngai lokola ye na korécupérer bilamba nini nini opesi ngai te, basapato kutu nabimisi nanu te, mpo soki nabimisi mokili ekoyinda. Nalingi te baya koboma ngai avant likolo ya mwana. Oyoki nga? Matondo mingi. Mama na yo zela akoya. Eh, mais papa o boyokaka soni botalaka soki boke poto boyi kozonga bolataka linete lere nyonso eza nini? Eza rythme. Eyaki mpo moi ezali oyo nalongo na to ya ndako nakolonga na nga pere. Kasi toza na ndako te papa. Nalongola quand même. Alors, omoni boye nde malamu. Bon, nga nalinga kotuna lisolo ya tata na mwana na ye ya mobali ezalaka ndenge mosusu, lisolo ya mwana mwasi na mama na ye oyo ya ngai na yo ezali ndenge mosusu. Mwana Mais père, zela, omekaki bilamba ekokaki. Tika oyo bozobenga mikolo oyo nani maza ezo ezozwa lokola maza ntomo. Bon. Eh, mais ntango na biso tozobenga yango Satan. Satan, veste ya Satan. Mais bino bokomi yango maza ntomo. Donc eleki mpenza ekomi ti awa. Ba genoux, eza kitoko. Wana nde. Mais nabosana koyebisa yo, oyebi mokolo nayaki wana, nazwaki retard na vol na na Roissy kuna. Fai naya na lac. Nakomi boye. Compagnie na biso moko te papa. Voilà. Alors na lac wana sikoyo nakomi boye, c'est-à-dire nazwaki mwa retard na bouchon, mais omoni ke bato ya lac basali nyonso tout avion lokola eza ya biso moko. Bon, na nguya mpe omoni ke ve Somida mpe aza na kati avec force. Somida, Somida mwana petit na ngai wana loba na ye ntango kozonga mwa te atikela nga mwa mwa lupango eza na matete wana nano hein atikela nga nano na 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 vuma nango nano. Yes, okay. Wana eza petit problème, wana aza pire vieux. Wana oh. Wana pire vieux donc so grâce à ye omoni que na aéroport sikoyo donc avion ezelaki nga mwa moke. C'est vrai. Nakoti biloko yango baveste biloko. Somida. Vieux kotikala kaka vieux vieux lo. Nakobombela ye nakotindela ye nini fumbwa. Ya ye alobi mikolo ya ne oza na sagesse. Il faut tozala sage. Ah, asakoli. Azolanda lokolo na ngai. Voilà. Yango wana nazala koloba mama papa ma nani soki lisolo ya ngai na yo ezali boye mwa ndambo mbongo oyaki nango kolakisa nyonso te na mama fo boma mwa ndambo mpo na papa na yo po papa azala na basecret na ye mama mpe azala na basecret na ye. Oyebi ndenge yo ozokola ozokolanda lokolo ya tata na yo Dudu, landa mpe ka lokolo wana tala makambo ya malili. Asakoya. Nsusu ikumi milidesa nasumbi misato nyonso po teke azali awa. Wana nyonso kivantare azokosala azoki récupérer ba retard nyonso. Mama ya kumela masanga mama na madisoso ayela ngai kaze moko ya pilimusu moko ya sikolo. Il faut ba te, il faut bamela, il faut bayeba ke yo oye azoki récupérer te. Eza normal nga na ye te. Yebisa mama Loriane mpe kuzanga te. Tosi tobandaki masolo na biso banda kala. Omeli mingi te. Lakisa lakisa kitunga lakisa kitunga. Oyokanisi. Matembele te ngai ngai te lelo mpo te. Bomeme. Oh! Basakanaki ko? Bomeme. Na bwana na makambo ezalaki. Récupération. Nayebisaki bino. Yango oyo. Yo yo oye. Oye. Tika nakende kopesa. Mama, pesa bango ba libanda wana ba Bana banda. bazali wana bayaki. Yo oya. Basala mosala. Bana quartier ba na ba mama quartier wana. Baya ko banda Sala mosala. kaka ezali na ngo mpo bonyokama mpona Mère mpenza ye. Te. Il faut biso Osali ndenge nosalaka wana. Makambo mosusu ya kokadinga nga moko nakoya kokadinga eh. Solange. Yo napesa oka sukali te. Hein? Fanda ko. Suka jeni. Kasi biso tozokomela yo okomela te. Eh. Napesa ata sukali. Eh. Bongo nabuya. Biso tosi tobandaki kosolola. Papa. Awa likamu ntembe na ntembe bwana nawe awa nyonso masanga na masanga. Ah bon? Biso koka tumelaki bakabilaki biso. Yango wana oza komona naza kobianga mpe bango eh baya mpe komela masanga. Ezalaka nde boye. Eh, eh, papa. Kasi du donner du recevoir. Opesi loboko oyo loboko oyo ezongisi. Tosadi awa. Bango bayebiki nga na ye. Nayebisi bango. Mama azokoyebisa. Na quartier. Eh, tosadi bambula papa tosadi bambula mpona komona nsusu luba usumba mopende ya nsusu bino mpe batekaka mopende ya pamba Te mo kuna eza Parti parti moko ya soso. te te kuna ezali mboka ya surproduction. Biloko eza ebele donc somba ndenge olingi. Tobandaki deja masolo na mwana na yo awa. Tokoloba ayaki. Topesi ye ba merci mpona bilamba. Kutu mwaya kuluba ezali te oza koyoka Olali kaka moko liputa moko nanu. Papa nazwi kaka moko oyo nanu ale nake na tongo Ah bon? tongo ata elengo na lubikangisa sipolo te Mbala moko kaka boye Eh mais. papa navwata kaka nasangisa ndenge wana oyo ya kati oyo ya kala oyo oyo ya sika mpo bamona nde mwana ye papa Aye. mwana soki aye ozala mpe polopele te Eh, bato ya mputu nde babanda koya kotala yo awa Eh, papa tuniokwami mingi biloko nyonso ndenge ye boye omoni bafetaki yango mais master moko bo Feli Mulumba moto ayedaki nga. Donc ye azali chef d'entreprise azosimba bana VPS malamu kuna na na mboka kuna. Donc afuli ngai ke Somida mama mama ya teki nakanisaka asalisaka kaka na Kinshasa ti na Putu. Na Putu mpe azokosalisa mwana oyo alinga korate avion lak avion oyo ya biso moko. Somida soki azalaka te mbele mwana ye te. Kasi nde somida wana nyonso. ye somida nde ye moto asalaki balabala oyo ya nsima na biso alobi nde akotala lisusu te nde o kuna ndako na ye ezali to ezali te aza kotongisa ndako oyo aza kotia balabala oyo ya nsima eh? Ah. Eh, ye moto aza kobongisa Ah, balabala oyo. nayokaki. Ah. Ah. Ah, mpo lupango nde mosusu aza kuna na kwe Ça va. Oyebisa aza nani? mayela mwana na somida Kobosana te ntango ozongo oyebisa ngai nakomela nani futi yeka aza président ya nani aseka. ya seka Ah. te problème eza te papa. Akokoma na ngai. Bon donc yo oyaki kaka na okoumela osala sanza moko. Oui, nakoumela na sanza moko naye nayebisaki kaka nde nayebisaki bino wana naye na poli na ndenge natamboleli kanti kombi tomoni te te biloko nyonso wana tokosolola cetadi ndenge naye nanu boye na toyokanaki na madame na poto omega tosomba nanu esika awa omoni Ah! Lupango. omoni sika wa ndoto nalutaki eh? Merci. Ndoto nazalaki kulota yango oyo yango wana kivedile azalaki kotinda mpe mbongo te mpo azalaki kobumba mpo ya kosumba Lupango. nayebisaki yo tozala na masusa te mpo naza kulota bandako ya minene minene Merci papa, merci. Donc ndenge toyokanaki wana tosomba lupango poto so toye na poto tokomelaka wana Nga kutu nalingaki nasala zuwa. Kokoma epa baparent omoni mutu mama leki akoya tata kuluta akoya bakotoye te biso moko sentinelle azali bon afandi wana so moto yana kota sentinelle Biso mpe tozoya kotala bino na kati ya Kinshasa kaka. Ndenge banyonso bazosala. Ngai nalingaki nasala zuwa mokolo mosusu ntango nakei na peliele makambo oyo nalobaki na wano eh, bayebisi nga kuna bakamaladi ya omega o eh, epai ya baomega kuna biloko ya noele ye ye kutu baza kutonga mpe ndako eh, namona kaka boye mokolo mosusu nabimi kaka na piliele kombi eza kuleka ya niaza eh? Niaza lokola lokola boyo eh, vele Niaza ya vert oh, niaza. tika kaka kimbuka Kombi ya esilaka vert. te Epai na bango? Ah, Eh, eza papa, koleka mama tika. na baomega na nkati. na sofe bayebisi nga nde ya bango batindili bango na omega ngabi e tianzi mpona nini tianzi ikenda epai na bango biso tuzwa te zila zile zila zila yo ya kotinda epai na biso okando ezalaki kobomba mbongo mpo osomba ndako tata epai na bango kuna kombi ezali kombi ezali kanti batindela bango kombi omega oyo mwasi na yo ayebisa yo eloko te nazoyoka sikoyo baza kotonga ndako ya monene ndako ya lopango oyo ah, justement makambo nayebisa bino ke tokosolola makambo eza ebele donc euh, mwasi wana mpe na poto ozoyoka na ye te oui peut-être yango nasezali surpris na ndenge ozobisa ngai kepa yango atonga ndako mpo ngai nayebi te mpo nde naza boye nasalaki 6 mois nazalaki te nayaki na prison prison wapi boloko oui na boloko nakoti ya nini oya boloko ya makala te kuna na poto mpo na eh, makala ya poto ko makala na bango na mputu nabetaki mbata mbata nabetaki bwaki ebenga police bon ah. bakamati ngai batie ngai na prison mpona mbata kaka ya mbamba nga bambata boni azwi ya tata na bino omeka oyo ozali kobeta ngai bambata ngai ngai na kofunda yo tika ngai mateya ozali kolakisa omeka na kati ya ndako ya nzambe yango oyo ekomi mwana soki kaka loboko kaka boye okoki kofunda na leta olomeka oyo ya nzambe oyo ya yo omema mais eza mpasi parce que mwana oyo ya nga na koti prison et puis euh, eh. euh, mwasi soki na ndako surtout amoni bacamarade nanga baye comportement moko bokondima te misala ya ndako ekoma ngai nasala bokomba ndako ngai wapi losambo wapi losambo ngai kobongisa mbetu ngai donc soki nalobi naloba boye akobenga polisi donc moni yango nabaya bino mokolo nayakaki tokosolola mosala nini osali na omega na ndaka nzambe mosala nini yebisa ngai banda lelo lokola nazokoyoka mwana azokoloba boye banda lelo okozonga okende lisusu kosambela te ozalaka bongo ye soki omoni likambo euti pai mosusu ozongisi nango epai na ngai omega mwana ozoku mwana oyo aza koredresse ezalaki yo te kanti soki oyo asali mabe yo moto ondimisaki ngai omega te abala mwana na nga yo ezali yo te mpo boza kosambela esika moko na ndaka nzambe kindoki moto ekoteli kindoki te kindoki te nasali 6 mois na prison donc grâce ya master moko boye Freddy bango na mwasi ni Sido bango ya kokomela ngai mais ye eloko te sika wasali wapi sika ah, aza na ndako na ye ndako kuna atika na bana na mwana ndako na ye oyo ndako na yo azwa ndako mosusu poto ezali mystique soki yo oza na ndako odiskite na mwasi leta akobimisa yo atiki ye lokola ye ayeba yango ye nde ta kudingaka nde mwasi atikala ye moko mobali akenda akenda wapi leta ya poto leta ya poto ya awa te kuna poto mama makambo eza lokola bandele basambilaka te nani okomona bazangi nde mayele okomona mwasi aza kokende olukaka bacamarade oyo oyokana bango te neti ngai nayokana te na fimo ida ye akende kaka pa ida wana ennemi ida camarade na ida camarade sikoyo yo moyo discuter obouger eza te parce que déjà yokana fille boyokanaka te Ye akende kaka pa moto boyokanaka na ye tale akopesa ba conseil ya mabe ba conseil ya mokili omengo yo ulambaka utandaka mbetu ya solo wana omega oyo wana natandaka mbetu oh, yo otinda ngai kende kolambela ngai fufu soki obeli wi mpe soki nalingi Soko ngai naye na mputu mpe nakosala bongo nde lokola balobi nde mobali nde azalaka nsima mwasi libusu ekozala bongo Ah. Eh, wana ah papa ah, papa boni oyaki mokolo nini nasi nayaki nayaki eh, banda lobi nayaki lobi natikaki message na ndako nalekaki na ndako natikaki message ke ngai oyo papa boni kaka boye te en tout cas naza na esengo mingi bayebisaki nga oyaki naza na esengo surtout liboso lokola nazwaki nano bilamba oyo 3 pièces mobimba nasepelaki mingi mpenza na kombi otindaki ya vert wana nasepeli makasi eh, mbongo otindaki ya lopango mire oyo olobaki tobuka tobuki deja mire wana ebukani sikoyo bazala komatisa lisusu mire mosusu ah bon? eh. Yo kaka ozo ko diriger kaka misala kuna ndenge ah, oyebisaki ngai contre maître kaka ye moko. Nayebisaki yo wana. Hmm. Hmm, ndenge kaka nayebisaki yo ndenge eza kosalama. Ah. Oui, eza kosalama kaka bongo. Devis nyonso esalamaki nyonso bien mpenza eleki nyonso kitoko. Kombi bazali nango ya vert. Lopango ezali kuna. Hmm? Mais makambo papa a confirmer yango papa. Nayebi yango vraiment te parce que nga azalaki na prison. Ozalaki na prison? Oui, parce que nabetaki omega mbata moko nayebi te soki ayebisaki bino abengi police Kangi ngai na koti prison na bimi 6 mois après na bimi yango wana moni boyebi yango te mbanda ezaleli olakisaki mwana na yo yango wana soki okomi na mputu Mwasi mobali soki alobi mwa likambo mbata obeti mobali ezalaka. Mwana na nga. Soki obeti pe mbata oke kofunda na police. Mwana na nga azali bien eduque. Pe mwana na nga ayibi liloba ya Nzambe. Mon frère oyibi obondeli nga mbala boni pona libala ya mwana wana Omega. Kalongo. Mama moto akambi Omega na losambo. Omega lelo na mputu akomi moto mabe. Yango wana libala na ye. Yango. Feli Mulumba. Si azalaka wana Tshisansa te. Oyo ya mputu azalaka awa te. Makambo tosolola koyibaka yango te. Papa, mpo na nini? Eh? Baudouin Katumba. Si azalaka te. Bino na yo te. Eh, papa na ngai. Mpo mwana na yo ayeli yo bakanzaka. Te mpo na losambo. Okanisi nga na ye kobotola yo biloko na yo. Doudou. Na kokamwa, na kokamwa. Eh, wana funa benga Tyson na telefone nayebisa ye. Ah, benga ye. Bia Chico Mulele nayebisa ye Benga ye, benga bango. Ah, non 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 non. Ah. Nga na kotuna nani Gode Flora mwana mwasi wana ayebisa alandela ngai likambo wana eh, malamu. Tuna pe abe. Tuna pe abe. Sika wana nyonso noza kuluba wana. Na prudence tuna bango. Batuna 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 nani tata ya solo. Hein? Bipendu mbala boni ubeta ye. Mbata ya pamba. Naleta nini? Yo pe bakangisi yo okoti makala. Tala. Ata Banda photo mokili Chico esalama. ayebi makambo oyo. Kalo. Tala Dodo, tokenda tozonga. Yo oza mobuti nga nazali mobuti. Mentalite oyo Omega aza nango eza mentalite ya ngai papa na ye. Akuli bien. Komawa na Tshinsansa Omega aza malamu akoma na mputa Omega akende ko changer ba comportement na ye. Ezali ezali dia ye tata na yo hein papa hein. Yebaka nde bilamba vuati ezali bilamba hein ya Dudu mwana ye wana. Ndaku nuza kutonga kuna. Bon. Moyen moyen loba ezali te. Kombi nuzali na yango izali kombi na bisu mbongo batindi mpona ndaku na bisu mwana omega atindi kuna nga mutu nakomi na soni na buzoba na ngai ya priere oyo nga nakotaki Esengo eh. komona mwana na bino. Sepela. Nga na Sepela po obota mwasi. Nanu nabuna nde nabengisi bino noya kodia ba bifiteka oyo eutaki mputu Biso noya ba kozwa pauvre ya nsusu libusu. Merci. noya kodia ntaba Babola noyaki te kaka te. Eh, nalingi nabisa bino na buna Merci, ne Biso merci. babola. Merci. Merci. Tuya kudia ipai na yo. me naza kokamwa bino Na mbongo ya mwana onga na buti. Dodo oyo ekomi kindoki te olingi oboma libala ya bana ntango bana balinganaki Na bino ye te, te, ozalaki te. Eh, na mokili biso Tozali- nyonso eh, tubuta kaka bana ya Tozali basi kuna te. tudiaka mingi. yo oyaka na ndako te makambo oyo nyonso naza koloba ya bamituka ya babilamba oyibaki yango te Nayebi kasi nayebaki te ke ewutaki pa mwana na yo. mokolo oyo boyeki kofuta mbongo ya chichampa ya bantu ya mamutumbaka pepolo nga moto nafutelaki yo nayebisaki mwasi na yo Soki ofuteli ngai bon. Ah, oyaki kodia fufu ya malili kuna ya masango na ndako eske nayaki kobetela mwasi na yo ezali lisolo mabe, ezali mabe mbano na ngai abengi ngai mpo nalia ezali likambo nani. ah te Me mabe nde oye koyebisa ngai te ke ezowuta epa mwana na yo ya mwasi. Omega saki Omega. izalaka te, izalaka te. Omega oyo ya ndako Nalobi- ya Nzambe aza kosala na nayebisi mwasi na bino ngai. boye eh? nayebisi bino boye lokola bino olingi noboma libala ya mwana libala ekufa probleme ezali te me yibaka enu obalaki mwana na ngai na mbongo alwaki peta na ndako ya nzambe sikoyo ekomi ndenge nini Biso tozo koloba te. Na nyonso oyo mwana aza kosala kuna mpona yo oza komona Bon, malamu. naza- Afingaka mobali na miso ya bantu. Nayebi Obi te. mobali yango akokakula ko? me akokakola ye na nini aza mwana mobali kitoko Alo! Alwaki Kasi singa mobali Alo! afingaka ye wana. Oh. En tout cas, ngai nakende koyebisa mama nayebi pendo comme ça biso na mama nayebi pendo tokoya koluka bino tovanda totala likambo oyo malamu pamba te komi kolwekela ngai Yo na bipenda. Nalingi bokomela mwana bino na maloba. Boloba na ye changer ezaleli na yo. Toyebaki na Kinshasa boye te. Babizu aza kulata ngai tala nazalaki kuvata ntango ya kala ntango umekaki nanu mputu te ntango kaka umekaki na mputu ale mwana na nga makambo Mwana kati Ma- kokomela biso biso. tolobaka Mwana kati kotinda biso tshintu bakongo. munda tshiudiadia tshi Ah kaka. iza bongo bon yo lokola osali boye likambo ezali te me okoluka ngai Nakoluka ntango yo. okenda komela lutuku kuna bakangi yo mpo na nyongo osimbisaka basabata kuna Okomona nga ngai na- lisusu Bon, te. naza na problème Tukata mpela mokuse, Papa, nanga mutu nazali kosilika na nayaki mokuse. mpo nayebisa yo soki akotaka niongo ya masanga mpona mbongo ya ye bino mudiaka numelaka Mudiaka, Mais tokwela. Alors. Tokwela. ezali mbongo na yo te Oh. ntango ofutilaka ye mbongo eh, Futa ezali mbongo na eza yo mbongo na Te. droit na nga. Eh, Te, mbongo na yo nazali mobali esipelaka. nazali tata ya mwasi na yo problème ezali te tolwambili yo na ndako soki osilisi na bango yaka na ndako tosolola Oui, nakoya, père nakoya. Nakoleka kuna. zwa oyo otikala komela ata mwa Ndenge opesa ngai ntango ya bobola. Mwana omoni ye te. lelo Naza obuyi lisusu. lelo obuyi mbongo Nakoboya. mpo omoni te azali awa lelo obuyi Nakoboya. mbongo Nakoboya. ah merci papa naza kozela yo na ndako tosolola lisolo ya biso mibale Nakoya. kolanda babutu na yo te. Si bakangaki yo ndoki mikolo euti oleka awa na balabala. Oh, he, he, naseki. Mais non, eza ndenge wana. Kalombo. Soki bana balingani, Kalombo. tika bana balingana. Kalombo, Tika bana balingana. Kalombo. Non! Wana te. Eza ndenge wana te, eza Wana- mabe. Liloba wana okotongisa yango. Liloba wana okotongisa yango. Kuluba. Eloko nakangi banda Kalombo akoti awa hein? Izali kaka Nini? hein? Nini? Teri frere, teri pere. Oza koyoka? Po makambo nyonso oyo Omega aza kosala azwi yango na tata na ye. Yango oyo. Na monoko ya boye ya kofinga ya Me boye. na Kinshasa tango Na ndako ya Nzambe azalaki tango ozo kokosa kosambela. mpo na libala. Bakomi kokenda kokota ndako ya Nzambe mpo na libala. Omega akotaki mpo na libala. Tango azala kotuntuka na ndako ya Nzambe, pesa ngai libala Nzambe, soki ba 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 onction ya Asali nini wana bazieni, aza nga mpe kozwa. nasali die bazieni. Soki asali 17 Bazieni jours, nga mpe combien nasali akoti? 17 jours. Nakondi mpo na Wazwa ye. mwana na ngai. Eh, mama na makambo nyonso wana kaka nde nayebisi yo ndenge eh, mwasi wana ba desordre na ye wana poto ndenge Biloko ebele ebele boye, bambongo ebele ebele boye, biso tovandi boye ya Ekei na solo. famille na ye kaka. Soki tata na bino ndenge alobi nde tata na bino ndoki, soki tata na bino azalaki ndoki, akoki mpe kuloka. Kanisa azali na kindoki te. Jamais, jamais papa. Oui, omoni na, na nyonso wana so nayebisi bino ke mwasi aza ko maltraite ngai boza kondima te voire meme aoblige ngai nde na ye boye namemela ye cousin na ye moko apesi nga mbongo na mikanda na bafoto naza nango awa ke vaso na ye awa nasala demarche nyonso tu avant nazonga na poto namema ndeko so nazongi na ndeko wana te naza na problème kutu naza na mikanda yango awa Ye azali na ndeko mosusu kuna na ndako na bango, ozali na ndeko te? Aza na ndeko moko ye yo ndeko cousin na ye aza cousin na ye. Cousin, hein? Eh, Asalelaka- yo namema- osalelaka bandeko na ye. Eh, voilà, nasala- Famille na ye. Famille na ye kaka donc bo- Foto azo- oyo euti na Mputu? Eh, na- déjà azalaka kuna poto kuna donc apesi nga mpo nayela cousin na ye oyo namema ye nazonga na ye soki nazongi na ye te torture econtinue ozomona yango moi vraiment ke donc nayebisi kaka ndenge nayebisa bino ke mwasi oyo afuna corrige ye Girizi panzani. Girizi panzani. Oyo likambo nini Nzambi? Nazalaki na mokili kuswana, kubunda, oyo bumengo azalaka mutu mabe. Nakudi na ngai nalobi nde nalanda Yesu mpo nazala bizaleli ya malamu, namona ata na lola esika Nzambi azali. Hein? Papa. Oyo nini baye kulukila ngai oyo? Baye kulukila nga nini makambo ike na kubima na, na girizi nga nalungwa na kusambela Yesu. Kasi ozo koteya malamu te. Ozalaki na leso. Ozo koteya. Ozalaki na leso. Kuse. Eh kuse. Ah. Oyo nani na bino oyo? Ai. Hein? Shaba te? Nde cousin ya Omega. Ai. Papa azali Beta kuse na tika ye te. kobetela yo lisolo. Azali kuse na ye te papa ngai moko na milukitaki Ah, makambo tika nyonso papa. oyo papa. Sili. Omega mpo na nini akoki kubuma ngai boye? Okolongwa na eglise. Amemisi ngai masumu ya ndenge na ndenge. Siefu na bango na kolale. Ye Chef wana. ya ba Omega tango azalaki awa na chorale. Makambo ebimaka kala ezala bambula na bambula nde bazalaka kisiedi. Bakangi bango na loteri, nga ntango nayoki nde natali ake kumona bango na loteri, nga nasiliki nalobi ndenge nini ake kukuta bango bakosi makambo. Mwana wana na nani Omega mwasi na yo awangani awangani ti na nsuka aleli. Hum? Bapemisi bango nde kusalila lisusu Nzambe te ti nsima baye kozunga. Nzoka nde libala isila te. Yango wana aza kokende Yango oyo. kosala mabe nyonso Yango oyo. oyo. Hein? Nzoka nde aza na mobali aza kobengisa. Yango oyo. Tata na bana, tata na teki. Tosilika nanu te. Mokolo mikanda eyaki awa nde teki atindi mikanda mpo aza kuya. Kokodi okwa ye na mikanda. Ezalaki mikanda kaka te. Etuluwa mosusu ya muntu moko balubaki kasi ye siaba azalaki awa. Akamati mokanda wana mosusu nde mama nga mutu nayebi muntu oyo azalaki Sable! na Kombo Kongo. sable! Elingi koloba nini? Ça fait un omega biangaki ye ndeke nda noki epai ya babokilo ubenda mokanda moko ezali kuna na nkumbu boyo bakosi nkumbu Ngai lelo. bakosi Donc, ngai. mais, donc, nous, basiko ke moto wana Na mayela azali- na ngai azali- nyonso. Azali makango ya Omega papa. Mais voilà, donc, Na mayela na donc, ngai siko nyonso ngai bakosi vraiment, donc, ngai. je m'en Makango na ye, fous. mobali na ye Mais, akala donc, ya- awa na biloko Kinshasa. oyo père, ko, c'est-à-dire, c'est c'est fini, c'est fini. Ah. C'est fini, donc c'est fini. Donc, Tolobi te, nayebi biso kutu- kaka- nayebi kutu te, c'est-à-dire, mobi na- nabimi ridicule na kati ya makambo oyo. Voilà. Hein? Donc, ngai frère azala porteur ya, ya photo ya mo- makambo na ye. En tout cas, je suis désolé. Papa kokenda boye toyaka tosilisa Naki- papa na ngai kokenda boye. Ngai lelo na église na Nzambe bino. na ngai likambo nini oyo Na église na Ngai bino. kaka moto nalukaki makambo papa kokenda boye. Boyaka. Yaka bato bakoya koyeba kuna. Yaka. mama nga naomona oh. Mindondo mindondo mama na ngai ye bakamada Kinshasa. Eh, ebandi no ndenge nini oya liboso na kati ya ndako soki mobali na ngai mindondo okoyesa nga te. Te kazali. Te kazosokola. Mais naoloba na yo te. En tout cas, pourquoi okoki komikitisa lokola papier boye? Mais ezalaka te mpona owelisa welisa boye. Ezalaka te mama, na mobali na ngai te. Biso mindondo oza no nyonso mais Nalakisi bino te nakomi zoba. Nalobi na comprendre te, na comprendre te ndenge ozogangela, okanisa mon épouse azogangela makambo bongo. Zono nyonso mais te. Natikelo te. Zono nyonso mokili. Ozokama mpe nde nakomi ya mejango tire le premier mama. Mais oye awa ti, est-ce que ngai nayeba ye? Mais pourquoi talo te kaka monoko ovanda wana? Kaka konga na yo. Lokola mutu na ye, lokola mutu na ye matro sia kuna, biso toa ndenge moko na nini? Biso toa ndenge moko te. Po ye eza mwasi te, ye aza na ayeko mama tandis que bana okotoza ndenge moko. Tek aza osilani à partir ya lelo. Aza tek sia. Osakana na ngai mingi. Zela maleme. Osakana na ngai. Ebele nde oya. Ebele nde oya. Nabukani topema visa, topema, topema kamaradi, kamaradi yaka topema zela. Yaka nano oyamba makambo pamba, botika, botika na mabuso mapamba. Botika, botika. Topema te te. Topema boyi yakomela pema akufi visa topema. Yaka nano baye kolukela biso makambo kasi bazowela yo. C'est quoi ça? Naza l'hôtel, hôtel oyo na l'hôtel makambo nini yango? Komoni yango. Te, mon amour, mon amour, ata yo. Mon amour ani? Nga na ye mon amour. Mon amour ani? Mon amour ani? Te, yebisi te nga aza mwasi na yo. Ya ye mokolo nini? Kobaluki. Ya mokolo nini? Mama nini ayebi nga ti te? Naza dessus. Oyebi ke, oyebi ke babenga hôtel. C'est quoi ça? Nalalaki awa. Alalaki awa. Alalaki awa te, yo makambo na yebi yango. Mama bino ayebi ngai te. Te, ayebi ngai te. Ayebi mokoni. Te. Mama bino. Poko na mama bino. Okende kaka botika bindolo. Bobima, bobima. Babima, babima. Bobima na bino. Kobala nga na ye, kobala ngai. Bimisa bango koko. Bobima. Kende na président, nga mona bimisa bango po. Kende na. Kende na président, kende na président. Moko te atia likolo na ye awa. Moko te atia likolo na ye. Suka na bino lelo. Moko te, moko te. Tosali pesa pamba, tokekana na polise kofunda ye. Mbongo na nga, mbongo na nga. Boluki. Biza kanga eleko osi na biso boye te, baliaka motu mbongo na ye boye te. Kokolioko yo lia mbongo baninga boye, yomoni biso nani? Yomoni biso nani? Tika biza okutani. Ateki lukeso. Yeye mokili ngele, yeye mokili ngele, tambula malembe na mokili o, tambula malembe mama, tambula malembe na mokili o, tambula malembe mama, tambula malembe mama, tambula malembe na mokili o. Ateki lokeso. Bongolo ve palado kabelanga mbongwe, ye papa lukeso palado kabilanga mbongwe. Soki nakusenga yo nzala mingi, nzala eleki ngai yo bandeko. Soki nakusenga yo nzala mingi, nzala eleki ngai. Nazalaka na bana lokelo yo basila na kokufa ye mama, nakutaka bane mama 12 mama, na falanse babengi 12 enfants. Leli lele mama, leli lele mama, leli lele. mama mwana dibusu akufanga azalaka ingeniere na jekamine mwana mibaji akufanga e abaluka na bwato talafika mwana misato akufa akufa na maladi ya tetanose leli lele mama leli lele mama oyo ya mine ya ndumba azwaka kisi ya domination mpo balulaka ye na mibali bandeko e likunya ya baninga mpe bapoisona ye leli lele mama leli lele mama mwana mitano akufanga akufa na maladi ya koshekore mwana mitano akufanga akufa na maladi ya koshekore leli lele mama leli lele mama mwana motoba akufa. Allô? Ah, ndenge nini ko? Oza? Ozoya epa na nga? Mais naza na ndako te, naza na salon. Omoni banda nakutaki nazali na manzaka bon ebebaki eh. Ah, yo kasi olakisi nga te bato bakolakisaka masolo bien baza te. Eh, na découvrir. Mais des stars. Donc, soki nauti Kin nakoyeba banzela susu te. Eh, nayebi te eza na Paris 18e. Na metro 4. Eh. Mais des stars, omoni bon, talaka. Eh, moko mpe tobitisaka mpe na ba jeu. Eh, moko mpe toza ba star moko ya pamba te. Toyaka mpasi ba star bazala. Non, c'est permis pour tout le monde, bato nyonso. Ata yo.